Kwa na nini mukolo mususu tokutika mukili oyo bwate tojunga esika wana tolungwaki la fumweto Yesu mono yana tadio kondolo kikesa toye walukula ba visiteur meme ngai nabuta makawa na nkamba kasi nazali simple visiteur bande kona biso balongwi musika na France bamimoni awa bazali ba étranger même en France bazali kaka ba simple visiteur kwa na nini mukolo mususu tokutika mukili oyo bwate tojunga esika wana tolungwaki la fumweto Yesu mono yana tadio Sengo Papa kondolo kikesa 34 ans, jour pour jour, après la disparition physique de l'une de ses figures emblématiques et spirituelles, en l'occurrence son éminence Joseph Dianguinda Kountima, premier chef spirituel de l'église kimbanguiste, la communauté kimbanguiste fait une nouvelle fois recueillie dans la ferveur et la méditation. En ce 8 juillet 2026, la ville sainte d'Nkamba, berceau du kimbanguisme, a connu une effervescence particulière. Des milliers de fidèles s'y sont rendus pour honorer la mémoire du bâtisseur du kimbanguisme. Parmi les personnalités présentes au culte d'action des grâces organisé à cette occasion, figurait le ministre national de l'Emploi et du Travail de la République démocratique du Congo, son Excellence Ferdinand Massamba Wamassamba. Dans son intervention, il a annoncé une vision de développement axée notamment sur l'installation en Kamba de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP en sigle, ainsi que du bureau de l'inspection générale du travail. Le ministre a par ailleurs rendu un vibrant hommage au chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, saluant son attachement constant. Merci beaucoup, Papa Simon Kimbangu Kiangani, représentant pas seulement légal, mais de Dieu Tout-Puissant sur la terre des hommes. Les gens peuvent faire semblant que c'est lui. Ça, je vous dis sincèrement, sans hypocrisie. Le monde connaît ça, font semblant. J'ai été dépêché pour commémorer avec vous, avec les saints, et aussi vous annoncer une petite nouvelle. C'est-à-dire, avec le nouveau statut de notre ville, nous devons penser au niveau d'autres villes qui existent dans notre pays. Voilà pourquoi nous avons décidé, dans les jours à venir, ça c'est vrai, parce que nous sommes devant la chair, nous allons envoyer un professionnel INPP pour venir faire les études et installer INPP dans la ville. Et de promouvoir cette ville, de donner de l'emploi, de donner la formation de qualité et aussi que cette ville arrive au standard d'autres villes. J'ai décidé aussi que moins de 3 semaines, je vais signer un arrêté pour installer l'inspection générale du travail ici en Kamba comme nouvelle ville et Nouvelle Jérusalem. Axé notamment sur l'installation en Kamba de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP en sigle, ainsi que du bureau de l'inspection générale du travail.
Le ministre a par ailleurs rendu un vibrant hommage au chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, saluant son attachement constant au gouvernement congolais. Je remercie beaucoup Papa Simon Kimbangu Kiangani, le représentant pas seulement légal, mais de Dieu Tout-Puissant sur la terre des hommes. Les gens peuvent faire semblant, mais ils connaissent que c'est lui. Ça, je vous dis sincèrement, sans hypocrisie. Le monde connaît ça, ils font semblant. J'ai été dépêché pour commémorer avec vous, avec les saints, et aussi vous annoncer une petite nouvelle, c'est-à-dire en rapport avec le nouveau statut de notre ville. Nous devons penser au niveau d'autres villes qui existent dans notre pays. Voilà pourquoi nous avons décidé, dans les jours à venir, ça c'est une promesse vraie, parce que nous sommes devant la chair, nous allons envoyer une forte délégation de l'Institut national de préparation professionnelle INPP pour venir faire les études et installer INPP dans la ville d'Nkamba ici. L'objectif est de promouvoir cette ville, de donner de l'emploi, de donner la formation de qualité et aussi que cette ville arrive au standard d'autres villes. J'ai décidé aussi que dans moins de 3 semaines, je vais signer un arrêté pour installer l'inspection générale du travail ici en Kamba comme nouvelle ville et Nouvelle-Jérusalem. De son côté, le conseiller direct et représentant personnel du chef spirituel, Papa André Mbenza Kiangani, a salué cette initiative qu'il qualifie de matérialisation d'une prophétie de Papa Simon Kimbangu. Toyoki, Papa ministre, makambo munene ochiko yebisa biso awa. Batata esi baloba makambo nyonso wana. Oyo Papa ministre alobi kita memeli biso misala awa. Na misala ye alobi ete lingomba mosusu te. Kaka lingomba tata Simon Kimbangu. Esika pe mosusu te awa kaka na Yerusalemi. Yango balobi eke toto mboka oyo. Totonga mboka oyo. Po soki totongi mboka oyo te, pasi na biso ekosila te. Yango lelo oyo toza komona eke milulu ya le 8 juillet biso banganga nzambe totondi nde awa. Outre les moments de prière et de recueillement, cette journée d'un important lot de poissons issus de la pêche réalisée grâce aux bateaux industriels acquis par l'association des femmes kimbanguistes. Ces denrées sont destinées à la restauration des pèlerins durant cette période de forte affluence en Kamba. Kondolo kikesa 34 ans, jour pour jour, après la disparition physique de l'une de ses figures emblématiques et spirituelles, en l'occurrence son éminence Joseph Dianguinda Kuntima, premier chef spirituel de l'église kimbanguiste, la communauté kimbanguiste s'est une nouvelle fois recueillie dans la ferveur et la méditation. En ce 8 juillet 2026, la ville sainte d'Nkamba, berceau du kimbanguisme, a connu une effervescence particulière. Des milliers de fidèles s'y sont rendus pour honorer la mémoire du bâtisseur du kimbanguisme.
Parmi les personnalités présentes au culte d'action des grâces organisé à cette occasion figurait le ministre national de l'Emploi et du Travail de la République démocratique du Congo, son Excellence Ferdinand Massamba Wamassamba. Dans son intervention, il a annoncé une vision de développement axée notamment sur l'installation en Kamba de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP en sigle, ainsi que du bureau de l'inspection générale du travail. Le ministre a par ailleurs rendu un vibrant hommage au chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, saluant son attachement constant au gouvernement congolais. Je remercie beaucoup Papa Simon Kimbangu Kiangani, le représentant pas seulement légal, mais de Dieu Tout-Puissant sur la terre des hommes. Les gens peuvent faire semblant, mais ils connaissent que c'est lui. Ça, je vous dis sincèrement, sans hypocrisie. Le monde connaît ça, ils font semblant. J'ai été dépêché pour commémorer avec vous, avec les saints, et aussi vous annoncer une petite nouvelle, c'est-à-dire en rapport avec le nouveau statut de notre ville. Nous devons penser au niveau d'autres villes qui existent dans notre pays. Voilà pourquoi nous avons décidé, dans les jours à venir, ça c'est une promesse vraie, parce que nous sommes devant la chair, nous allons envoyer une forte délégation de l'Institut national de préparation professionnelle INPP pour venir faire les études et installer INPP dans la ville d'Nkamba ici. L'objectif est de promouvoir cette ville, de donner de l'emploi, de donner la formation de qualité et aussi que cette ville arrive au standard d'autres villes. J'ai décidé aussi que dans moins de 3 semaines, je vais signer un arrêté pour installer l'inspection générale du travail ici en Kamba comme nouvelle ville et Nouvelle-Jérusalem. De son côté, les conseillers directs et représentants personnels du chef spirituel, Papa André Mbenza Kiangani, a salué cette initiative qu'il qualifie de matérialisation d'une prophétie de Papa Simon Kimbangu. Toyoki, Papa ministre, makambo munene otiko yebisa biso awa. Batata esi baloba makambo nyonso wana. Oyo Papa ministre alobi kita memeli biso misala awa. Na misala ye alobi ete lingomba mosusu te. Kaka lingomba Tata Simon Kimbangu. Esika pe mosusu te awa kaka na Yerusalem. Yango balobi eke totonga mboka oyo. Totonga mboka oyo. Po soki totongi mboka oyo te, pasi na biso ekosila te. Yango lelo oyo toza komona eke milulu ya le 8 juillet biso banganga nzambe totondi nde awa. Outre les moments de prière et de recueillement, cette journée a également été marquée par la présentation d'un important lot de poissons issus de la pêche réalisée grâce au bateau Association des femmes kimbanguistes. Ces denrées sont destinées à la restauration des pèlerins durant cette période de forte affluence. Toye awa lokola ba visiteur. Kondolo kikesa. 34 ans
Jour pour jour, après la disparition physique de l'une de ses figures emblématiques et spirituelles, en l'occurrence son éminence Joseph Dianguinda Kountima, premier chef spirituel de l'église kimbanguiste, la communauté kimbanguiste s'est une nouvelle fois recueillie dans la ferveur et la méditation. En ce 8 juillet 2026, la ville sainte d'Nkamba, berceau du kimbanguisme, a connu une effervescence particulière. Des milliers de fidèles s'y sont rendus pour honorer la mémoire du bâtisseur du kimbanguisme. Parmi les personnalités présentes au culte d'action des grâces organisé à cette occasion, figurait le ministre national de l'Emploi et du Travail de la République démocratique du Congo, son Excellence Ferdinand Massamba Wamassamba. Dans son intervention, il a annoncé une vision de développement axée notamment sur l'installation en Kamba de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP en sigle, ainsi que du bureau de l'inspection. Très chers frères et sœurs dans les seigneurs, bonjour. Vous nous suivez à partir de la ville sainte de Nkamba, où le fidèle kimbangiste commémore en ce 8 juillet 2026 plutôt, le 34e année de la disparition physique de son éminence Joseph Dianguinda Kountima, premier chef spirituel et représentant légat de l'église kimbangiste et le troisième fils de Papa Simo Kimbangu. Si hier encore ces souvenirs étaient teintés de tristesse, aujourd'hui c'est la joie et la reconnaissance que nous honorons en sa mémoire, car c'est avec effervescence que les fidèles kimbanguistes venus de tous les 4 coins du monde pour commémorer les 34 anniversaires de Papa Dianguinda Kountima. En cette belle journée de la deuxième journée, plutôt dirais-je, de festivité marquée par la célébration du culte d'action des grâces de son éminence Joseph Dianguinda Kountima. Ces cultes se déroulent sous la bénédiction de Papa Mbenza Kiangani, conseiller direct et représentant personnel de sa divinité, Papa Simo Kimbangu Kiangani. Avec votre attention soutenue, nous vous convions de suivre religieusement ces cultes d'action des grâces.
biso atiki nzoto alaki nzoto ya pembo likolo mpona lokumu ya bapetri leloyo lokolo mapembo tata wa biso atiki nzoto yo alaki nzoto ya pembo likolo mpona lokumu ya bapetri tembo likolo bana kosepela banakeli selabino kongo basika ya bapetri banakeli kokongifela bino kongo basika ya bapetri tembo likolo bana bana kosepela banakeli kokongifela bino kongo basika ya bapetri banakeli kokongifela bino kongo basika ya bapetri tembo likolo bana banga ela banakeli kokongifela bino kongo basika ya bapetri banakeli kokongifela bino kongo basika ya
na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo toleki na mukanda na biso ya mibeko wanzole wa Mose kapu kya makumole tindi kya ntete te kya kumi ensambwadi ntangulu yena bonso bwavu nzambi wavuba mambu mama wata mono inzambi aku ya kuvaikisi muntiangi piti munzwa kinanga kukalani enzambi zankaka ye monoko kukivangirani kitekiko kakifuani kena lekwa kena muzulu volekwa baba ntoto volekwa kena mulangu kuntia ntotoko kufukamanandi bio vosadela bioko kadi mono yave nzambi aku inzambi akimpala ivutulanga mambima maselandu mubana na teye mbandu ya ntatu ya mubao bakumbelanga kansi ilembukilanga na teye funda dezi mbandu mubao bakunzolanga yekebanga nsikulu Suzana kusadelani nkumbu yave nzambi aku munkatuko kadi yave kana nungisa muntu usadelanga nkumbu adi munkatuko banzila lumbu kya lumingu mpasi wakeba kyo kya longo una sala lumbu samba nu ye sala saluku ya kubia bio kansi lumbu kya nsambu wadia yelumingu la yave nzambi aku buna kusala andi saluko kamwana kuwa bakalavo mwana kuwa nkentoko kasielo kyaku kya bakalavo kya nkentoko vobulu byakuko kanzenza mbeko wena yaku mungurya mielo myaku kadi mulumbu samba nu yave wavanga zulu yentoto yembu yebyabyo bena mubyao kansi wavunda mulumbu kya nsambu adia idiau yave wasaku mna lumbu kya lumingu wabieka kion long vumina saku yengudi yaku mpasi wazinga lumbu vya bingi munchina kuvana yave nzambi yaku kuvonda andiko kuyanga andiko kulabula andiko kutani kimbangi kya luvunu mfinangana kuko kuzini nani moyo munzu amfinangana kuko kuzini nani moyo munkazi amfinangana kuko kasielo kyandi kya bakalabo sielo kyandi kya nkentoko kangomba ndipo mpunda ndiko kanlekwa kutu kya mfinangana kuko tuyokele mu 12 nshiku mia 12 mia dibundu les 12 préceptes de l'église nshiku wankete zitisa luyalu lwanti kadi kavena luyalu ko lwalembituka kwa nzambi shiku wazole kala yezola kwa babonsono kani nkutu tantu miaku nshiku wanteto kunwe fumuko vodiambako nshiku wanya kuenoma malavu mankolwako nshiku watano kukiniko vokwenda tala makinuko nshiku wansamano kuleki mwasiko vokuyobela mwasiko nshiku wansambwadi kulendi zonza yovo nwanako nshiku wanana kusadilandi nkisiko nshiku wafua futanga mpaku yalu lwanti nshiku wa 10 kulundilandi nkwaku nganzi za bilumbuko nshiku wa 10 na moshi zoba tambudila mbizaku
kwa zimpange zao shikuwa 10 na nzole kulendi dia ngulu vo ya vata vo ya mfindako ngatunkewa mkima evo makaku tuyokele mu deuxième tour ya chant. Najali nalikambo moko najali koyebisa bino utane bandeli bokonzi banjambe jali mibale te bokonzi banjambe jali se moko utane bandeli bokonzi banjambe jali mibale te bokonzi banjambe jali se moko soki ya mibale jali ejali ya satana naiki manguna jali moko kambase moko tepelo moko kilongo moko mayasima ejali moko naiki manguna jali moko kambase moko tepelo moko kilongo moko mayasima ejali moko najali nalikambo moko najali koyebisa bino utane bandeli bokonzi bwa nzambe jali mibale te bokonzi bwa nzambe jali se moko utane bandeli bokonzi bwa nzambe jali mibale te bokonzi bwa nzambe jali se moko soki ya mibale jali ejali ya satana naiki mbanguna jali moko kambase moko tepela moko kilongo moko mayasima ejali moko naiki mbanguna jali moko kambase moko tepela moko kilongo moko mayasima ejali moko utekola na ebandeli ejali kakimbangu nabotaki kisolokele nabotaki lyalungana ejalinga lyangenda nakela likolo pe mokili mobimba nabotaki kisolokele nabotaki lyalungana ejalinga lyangenda nakela likolo pe mokili mobimba awana kufina zongeni bino na nzoto ya kimbangu mwana yake angani kasi tata yake angani tina nini bozaliko imaima mwana yake angani kasi tata yake angani tina nini bozaliko imaima ejalinga ikimba tina nini bozaliko imaima tina zongeli bino tina nini bozaliko imaima olanda maikimba tina nini bozaliko imaima oyukira maikimba tina nini bozaliko imaima ejalinga ikimba tina nini bozaliko imaima tina zongeli bino tina nini bozaliko imaima olanda maikimba tina nini bozaliko imaima oyukira maikimba tina nini bozaliko imaima awana kufina zongeli bino na nzoto ya kimbangu mwana yake angani kasi tata yake angani tina nini
bojaliko ima mwana yake angani kasi tata yake angani zina nini bojaliko ima ezali ngai kiba zina nini bojaliko ima azina zongeli bino zina nini bojaliko ima orana ngai kiba zina nini bojaliko ima oyukila ngai kiba zina nini bojaliko ima Thank you.
Kita mampu besok kuku yang
kifanyike kukitulikosa kinachopanga. Jilu kitanga mumeso kukule mwini nani ukana na juna ukadekwe. Jilu kitanga mumeso kukule mwini nani ukana na juna ukadekwe. Mikeleni ikijiponja bana baba kujanga Temundi bafrindi sana Kufrindi sana Zipita ziwakeleze wele mujirani mujirani Yekikenda muzika sana Kufrindi sana Bantu barikini bana muna zipita mazure Tata kimaka Ajalome katika Atubaiki mwana munazifika mazure Tata kimaka Iwaizi na mungombe Ngombe ni kaku Tata yandana Ngombe ni kaku Ngombe kaku Ngombe ni kaku Tata yandana Asikana dole kakufama Nena mabana bakumetibu Mutu wabama muna kifanike kukitulungozo kimachapanga Jilu kitama mumeso kukule mwini kanani ukana na juna ukadekwe. Jilu kitama mumeso kukule mwini kanani ukana na juna ukadekwe. Basizi okele mwanda Venga mabana bakune zifungu kaetana Mutu wapanga muna kifanyike kukitulugozo kinachopanga Jilu kitanga mumeso kukule mwini kanani ukwana na juna ukadekwe. Jilu kitanga mumeso kukule mwini kanani ukwana na juna ukadekwe. Ungasetu yimila mkembo wakuwa Wausetu mwenge kese kikitu Ungasetu yimila mkembo wakuwa Wausetu mwenge kese kikitu Ungasetu yimila mkembo wakuwa Wausetu mwenge kese kikitu Hey!
Bye.
na libonde ya basi na tina wana tobenga baambasadere misato baleka na liboso mpona mabondeli. Tobengi mama diaconesse Iolo Angers, révérende Mwavita Albertine, Congo papa président du collège à RDC, le révérend Moudoudou Gové Asilis. Mama diaconesse mama moko ya RC aleka Inzangyanginda ungwa Mungu kangena wange kungwinikina kutuku Sambu kiami tambula Tonda maina imise la bona la bolimonolochi tata simo kimbango kiangani Isobanane tomo ya mosone papa yokuola Lantina lampasi la bega katanini alimo kili papa Ndenge nego kusaka sata na mabokili Amoya yote ndoka bokili one boya libonande papa Amo fita bokili bomimba Kasi tata simoki mango kiangani nza komba Oya yo kita labonza komba bone matoto kili Oka ngesa bone papa Lenda ka iso bayane bikera mubine ma 4e generation ko ponaka Lenda ka mpasi papa Tongo ko tumia na ima bokili nunge papa Mpasi moleka Mabaonge mabelimo mababota kimye boyali papa Maese na Kongo bakila baya sopana bokufabisi ke papa Twakuola nke papa Anti noto sungola kyote kimye kana mokili kimye ke yalime kemi kimye yalima kazane tata simo kimbango kyangani tenda lilo baina yangu ya mabokili omimba malebo konjibone bendele benebe pepe babolongo bakatu bakofuka melenja kombanguya isotolye kimya seko papa tomo yayo kuta batondila okango papa mabuina bono kolo boinone papa lewiye papa Bina boneko impasi ene tata simoki mbangu papa jangenda kuntima Bina bono boko ya limpasi la bilelo kasi tomo ya ene sengo Otope bayele la bangi bone la botosi bone Tosa ele mpose ne ose periso tole apamboli Maine inise la bona la boli monoloti Sumwa Nanga vidi
dingalala kiutu bangga meso mafwa yamuna fina maisu wizawakia nzisa mono impo famiso kimonangako isuwe sayo ezagirwa kuzina rya data mana n'umutima mweranda dawe papa kisorokero afise cyubahiro dawe papa dialungana kyangana afise cyubahiro mwami Yesu dawe papa diangenda kuntima nyeranda mwese umubiri umwe wa papa Simo Kimbangu Kyangani mutima nyeranda papa Simo Kimbangu Kyangani turavuze murakoze mana kubera mwaturamuse twaraye umenga turi biziga mugabo urukundo rwanyu runini mwaturamuse papa murakoze umuvugizi wacu mama mwiru mbere ya papa Mvwara na papa Simo Kimbangu Kyangani tuvuze iki turi banyavyaha nurabe ivyaha vyacu mana raba kwizera kwacu papa Dyangenda waragize rugendo rurerure cyane kubera ko twebwe banyavyaha umwaka w'1996 mana waragize mu gihugu cy'u Burundi warabonye abantu bose waravuze abakimbangize ni benshi imisi iriko raza papa Dyangenda urakoze papa urakoze none raba igihugu warase amaraso yawe kubera iki gihugu kubera isi yose mugabo papa isi ragwaye raba useruko wa Kongo papa indambara abo bariko barafa nabana bawe abo bariko baricana nabana bawe na undi adwi isolisio atari wewe papa Simo Kimbangu Kyangani papa rabingorane kwisi papa ku munsi mukuru wawe papa Dyangenda uduha amahoro ivyo dukeneye niwe ubifise ivyo dushaka niwe ubifise ubiduwe papa wavuze ngo tubake Yerusalemu ishasha turonge amahoro rabo ubukene rabi ingwara papa Simo Kimbangu Kyangani ugende utwezagire tuwageze programme yose ufise papa kubera umutima wawe uri twebwera mbakimbangiste papa isi yose ni wawe papa uvuze iki papa nurabe vyaha vyacu rawa kwizera kwacu waduwaye tubake muri site ya Ronga papa raba abashomere baraje yampioka papa industrie ya dirigeant papa remoreare papa ugende kutwezagire kura ingwara mu mubiri yacu uduwe urukundo uduwe amabwirizwa uduwe kuguma hamwe papa uduwe kukurikira hivyo wewe mana ushaka kubira turonge amahoro papa Simo Kimbangu Kyangani zana amahoro mu mubiri wawe nyeranda zana amahoro mu mubiri wa papa konseye zana amahoro mu mubiri w'abana w'abamama zana amahoro mu bihugu byose aho bakimbangise bari papa uduwe amahoro udukuru ubukene papa Simo Kimbangu Kyangani na endi mana dufise atari wewe na utwiteze kwa dua ubushobozi atari wewe papa Simo Kimbangu Kyangani reka basi ugende utwezagire twese ku munsi mukuru wawe papa Dyangenda utwezagire papa iyo dushaka ubiduwe papa Simo tuvuze iki papa nurabe vyaha vyacu urabe kwizera kwacu utugwanire papa utugwanire papa Kongo Angola tushyize mu maboko yawe Kongo Brazzaville mu maboko yawe
Kongo Kinshasa mu maboko yawe Papa Simon. Kongo zitatu zirafise misiyo nini cyane kubera igihugu byose ni by'iwawe mugabo amashiga atatu ari muri Kongo zitatu. Kongo zitatu zose uzihezagire. Reka basi ugende twezagire twese uyu munsi, abamama, abapapa, abana bacu twese dushyize maboko yawe. Ugende twezagire ngiro ubishaka, ngiro wabiteguye ku izina rya Data, Mana n'umutima nyeranda Papa Simon Kimbangu Kyangani. Amen. Ebulozi kwange twizigi duwiza watuvuluza. Ebulozi kwange twizigi duwiza watuvuluza. Mambo mengi matuzongidi mahosonge yozeyemu nguvu yoyo kufungilayo makasiko enzampanga kwandayena. Mambo mengi matuzongidi mahosonge yozeyemu yuvu yoyo kufungilayo makasiko enzampanga kwandayena. Munazona kwangese ye mwana ye tata mwanda velela nzambi yeto Tata Simon Kimbangu Kyangani, nzambi ya yenge, nzambi ya zola, nzambi ya ludi, nzambi ya walakazi, nzambi kati kwa bantu unu numu papa numu kyanzole mkinju wa Tata Dyangenda, mkinju wangiye muni Tata Dyangenda. Papa tuselidikala mvula makuma tatu ya tuka Tata Dyangenda kuntima Joseph mitwi ye mwanda bivamba munalumbu kina kala kampasi kamulukia uru kina kekiese mubeto kadi wena vuanda pemele Tata Kimbangu pasi wakikala kimpovila mubeto dina vuunu lumukia nzole mkinji wawu bikwa tubanzira mutoa tubanzira mumuanda banzira mkango wonjo di kufeti ebanze puko babele mulu waka puko muna mbida muzilikaliza zingi dina vumoncho ngekaka unewise lendo mwanisa mbina wanu mubeto ngelo muntu zeto yema mpila metakutu wange mpasi ngeye kaka unewise lendo mwanisa mwamoncho no dina volumu kya unu tuikikile mumoko mako biko tubanzira boncho na nsatu zako banzira bila mutupita banzira bila mwabonoko banzira baboncho na mifili ya mpasi ngeye kaka fiti matane kubasadi sapapa banzira makongo matatu, Kongo Angola, Kongo Kinshasa, Kongo Brazzaville talako na SRDC papa menga matiamu kwa chukwa tangu na mmaza ina bonzambi tungikaona wisele no mwanza mvita yoyo banzira pe mvita ili munza ya mvimba bantu tiwonda zina mumikele ngeka papa unabendambe bengyoka ngeka kwa wisele no mwanza mwamoncho mulambatule mke une nchukusunu biko tudiatsa bonzo na luzolo lwako munazola kwangese ye mwana ye tata mwanda velela. Amen. Tokomi na tangu ya makabo tosengi epai ya Reverend Jean Bukombo aya pona kuyamba makabo. Ba flûtiste batambusa biso na makabo.
na kombe ya tata mwana pe tata molimo santo sengi na batata sielo boya na mama sielo tosala mosala oyo fliti botambusa biso.
tusamba mkumbwa se mwani mwandavilila tata nzambi tuvutiri matondo mulume kenzole kenkinji wa mpamano na mwela enitu betata dengenda mkangu tombokele nangaza kusanzambi situkudi munazula wonso batombokele kukuta vana nkembe zitumulubeni ngevubulu titomboka munzo wa nzambi kaluizi moko mapambako mweni batata sielo bamama sielo basietile ndonga za pavala mosi mubeto kabukile tima mutula kima ikabaki di mulonga paso kitunga di bundengeye papa njila zitukili sankaza bifa sankaza venga ngeyo sambula ya wabieka bendongo lambula koko chao pasi betunga di budu dengeye batata sielo pipiti sala bisalu bimbe beto ibe mantela bikondoloko tulombe lusadu sulangeyo tuvala mavipi matemu mwanda de vipu sala kimbe visala ngako keda zangi tulombe la siklombe lusaku mtuvana lopa tusale kweli mvumu kumba semu ani mwanda vela. Amen. Amen.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. To ba oyo toyesima totangaki na psaume 33 verset 12. Toleki na mibeko zomi tozwi na Exode 20 de 1 à 17. Ensuite toleki na 12 préceptes de notre chère Église. Sikoyo tokozwa matei na biso na Acte verset 20, Acte chapitre 20 verset de 17 à 21. Mavanga mazintumwa kapuka makumole tindika kumi msamwari ate kya makumole yemushi ntangule na bonso bwako tuka kumileto wafidisa nsamu ku Efeso wabokila ngudi za bantu za dibundu buba lwaka kwa yandi wagoba kwa bao beno luzidi luzei bonzo buyakala yetu tukalumbu kina jantete kia lwaka ku Azia ya sadidi mfumumu luyinu lwalonsono mumansanga yenkwa musu zia mweswa mukambu bia kia ba yudayo bonso bu ya lembwa sweka diangu dina mfumu kanse ya lusamunya ye ya luslongele ya yuti ye zinzo ya tomene takimbangi kwa ba yudayo ye kwa ba eleni mu mpilulu adiela kwa nzambi ye muminu mu mfumwebe Yesu Kristo. Amen. Tusama muzora kwase mwana yengetata mwanda vela kiampila matondo tutavutrakanga wasedi yetu papa Simoni Kimbangu kiangani nyo tuweni hamu pajifuta kusalila nzambi yetu kumbuki kakindene msorolo hizi kwa muno mwanao bika wamfuata bika wangana mange pasipota kapanina bampangizani ni mumo kakatubakiri musonga kwa peni batoto bandongo seye mwana. Amen. Touti mukanda ya tata nzambe mukanda untuza kota ezali mukanda ya kala bakoko na biso batikaki yango bayaki kokuta yango biso pe toye kokuta yango ekotikala seseseko awa pona témoignage ni wana mukanda ekolakisa biso soki ekotémoigne biso te nzambe eske yebi nzambe bayebaka ye à travers ya mukanda oyo yango wana balobaka na lopoto la Bible date de longtemps mais elle est toujours actuelle de génération à génération. Mukanda ya tata nzambe enunaka te ezalaka kaka ndenge ezali me matei nango ezalaka kaka ya sika. Batata pe bamama
totangi mokanda ya liboso na Psaume 33 verset 12. Esengo ezali na libota na mokili oyo Nzambe aponi bazala héritage na ye. Lokola yo nanga bakimbangisi, Nzambe aponi biso pona to hérité biloko oyo ye abongisi pona biso ya kitoko. Batata pe bamama yango wana papa mfumu alongo alobaki na nzembo na ye papa Diangenda Kuntima, soki tolongi te ezali buzoba na biso. Esengeli tozala bana botusi mpona to hérité na biloko oyo tata Nzambe na biso abongiseli biso. Toleki na mibeko ezali mibeko zomi totangi awa na ba précepte 12 préceptes ya église. Papa Diangenda Nzambe na biso ye le bâtisseur, ye mutu afondaki église Kimbangisi, ye mutu afondaki ngomba oyo. Posa na ye depuis 1985 ezalaki totangaka mibeko nyonso, tosalelaka yango, tokakolaka te. Mibeko zomi lokola bapesa biso yango, il faut tosalela yango. Baprécepte na biso ya lingomba mpe ezali zomi na mibale, esengeli na biso na kotosa baprécepte wana. Mondimi ya solo bayebelaka ye ndenge nini? Fo azala na makambo misato, c'est-à-dire bobangi ya Nzambe, mawa ya bato na koyoka soni. Bobangi, soni, mawa biloko wana soki oza nango te, oza na ye mondimi te. Parce que soki osali likambo, il faut oyeba eske Nzambe aza kosepela na likambo oyo. Moto aza na bobangi ya tata Nzambe alingi kosala moninga na ye mabe te. Moto oyo aza amonaka soni alingi kozwa eloko ya moninga na ye te, akomona soni. Oyo eloko nga nazwi vraiment eza soni soki bamoninga bakangi ngai. Mawa monaka moninga na yo mawa, soki ozoyokola moninga na yo mawa olingi kosala ye mabe te. Makambo wana misato esengeli na biso ezala na biso bato, surtout biso bandimi. Bobangi ya Nzambe, mawa na soni. Kaka na mibeko, pona na conclusion, depuis baprofete batei mibeko yango na Matthieu chapitre 7 verset 12 balobi na biso boye: soki elingi basala yo malamu, yo mpe sala moninga na yo malamu. Sala moninga na yo malamu. Matthieu 7, 12. Mokanda totangi ezali na Acte chapitre 20 de 17 à 21. Thomas Paulo
ye azalaki apôtre munene. Ye tango akendeki tango Thomas Paul akendeki na Mileto abengisi ba ancien ya église boya pembeni na ngai nateyaki bino solo nyonso, nateyi bino na solo, nabondeli bino ata likambo te, nalakisi bino kondima na ngai nandimeli Nkolo Yesu, nasaleli ye. Yango wana batazo ba mama loba ya kala loba ya sika eloba nzambe na biso papa Simon Kimbangu Kianga na ntango na biso na ekeke na biso 4e génération papa Diangenda Kuntima ateyi biso mingi, atiki biso na kati ya cercle, alobi ata mutu moko abima na cercle te, biso nyonso tovanda na cercle. Yango wana batindi biso totosa tata na biso. Ye alobaki soki naza lisusu te na mokili bakotuna bino, tata na bino atiki bino nini. Le 2 janvier 1992 papa Diangenda alobi likambo natikili bino bolingo mibeko misala, tozala bana botosi, tosalela bolingo mpona tata na biso asepela azwela biso lifuti. Yango wana batata mpe bamama mama ya likambo tokokende nango yango oyo batela lingomba oyo batata na biso bamoneli wuta mama mwilu, wuta bamvwala na bankole, tobebisa yango te mpona tata Nzambe asepela apesa biso eloko oyo abongiseli biso na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Totelema tusamba serete bonango kumazulu beka ngumba kweziziswa beka kumfomuki akukiza beka luzuloko la fanga bantoto bonzo muzulu utovana dia kutwa lumo bonzo butoveni mpilumuki utoyamo mfuka zetu bonzo utayamuri uvataveni mfuka ututwala mfulu kati utani mkwapi karike mfumu yako engolo enkendo ensitusu yamvu munkumbwase mwana emwanda vela. Amen. Nzeri Toumisa mobikisi Kolo Yesu alongi Toumisa mobikisi Kolo Yesu alongi biso peto kolonga soki tondimi solo etolandie atakopasi ekoya tokolonga tokumisa mobikisi Kolo Yesu alongi biso etokolonga soki tondimi solo ye petolandie
kopasi ekoya tokolonga tokosepela nanguya naye kumbu naye elonga na biso tokolonga tokosepela nanguya naye kumbu naye elonga na biso tokolonga tokosepela nanguya naye kumbu naye elonga biso tokolonga. Amen. Tous na papa secrétaire aleka liboso mpona kocontinue programme. tata molimo santu lelo mokolo ya mine mokolo ya libwa mpona sanza oyo ya sambo sanza ya juillet mobumu wa nkoto mibale na tuku mibale na motoba jeudi le 9 juillet 2026
tolandi na bokendi nyonso na te mapisemeli biso na papa révérend Mpasi Sisulu Jean Célestin Matei abongiseli biso na mikanda misato atangeli biso loyembo ya Dawidi ya tuku misato na misato nzela ya zomi na mibale atangeli biso mukanda ya mibale ya Moïse mukapo ya tuku mibale nzela ya yambo vino zomi na sambo pe akei na mideko zomi na mibale ya lingomba na biso asukisi na mukanda ya misala ya bantoma mukapo ya tuku mibale nzela ya zomi na sambo kino tuku mibale na moko. Psaume de David 33 verset 12. Exode chapitre 20 verset 1 à 17. Lecture des 12 préceptes de notre chère Église et Actes des Apôtres chapitre 20 verset 17 à 21. Tokei Naba communiqué. Communiqué pendant aumônerie civile ville sainte, ba chef de camp, 4 camps, ba pèlerin, boye ba été fête na biso, il y a le 16 août, et commis pembeni. Bobo sanate était bolambaka programme ndenge kaka tosalaki mbula oyo eleki kateli bimbelekela bakado tokosala bankengi nyonso bolamuka na pongi botosi eleki mbeka ya kotumba. Merci wabino aumônière nationale Mama Mayingi Catherine. Communiqué pour bandeko na biso bandibu tutitatamana zaisa kwa bampangi bandibu bavuendi mukati kwa Yerusalemi vo twena yebilumbu biole bia kisalu kia sasidila nkunku kia tatu ye kia tano mbazi kiki kia tano ye vendredi le 10 juillet 2026 sitwa vutuka sasidila nkunku kupfe kudungi ngeye landa kaka nzila ya kamion ya lukengo na teye kuna dungi tulua kantango ya mbote kadi bayantikidi yoka bifuta ye tukala bayingi natalonga ye kopo diako ngizulu ya mbote kwa beto baonso monseigne Mama Nzuzi Mbwende présidente. Lisanga ya bazwi nzembo ba inspiré ezali kosenga na ba membre nyonso tosalaka déjà versement ya $50 pambate likolo na biso e komi pene mbongo yango epai ya papa Dolo Mathieu na bureau ya ville sainte signé Mama Maifuila Mazayakana Julienne. Avis de recherche papa révérend Ndadi Sekula Otobengi, papa Pamphile, papa pasteur ya Mabaya et Asengi na mutunyos oyo alokotelier tous ezali na biloko biye carte ya mondimi, carte ya pasteur, carte ya apaki, carte de service, carte de lecteur aleka otika yango na bureau ya ville sainte to abengaye na numéro 080 72 38 821 080 72 38 821 ou 089 28 02 et 253 089 28 02 253. Nécrologie. Mono papa Nzuzi Zuzul ngena yensangu za lufua lwangudiame angazi tata dinayaku Jean ye mama watekela mafua menaku morgue ya ngombe Matadi isimavaika
kinakia le 17 juillet 2026 nisimaziama le 18. Note bien nsangu zizi zaluakila kwa kanda dia onso dia kindamba ye kwa tata mwana joka kuvata dia kimpombo ye kwa ndondo zeivo wena mwesikanda tubwabwana le 17 juillet kuna vata dia lutambi evo kilunda votuzikidi mafua bawonsono stwakala yebi moko bia kanda dia wonsono signé Papa Zuzi Zuzul. De lobby vendredi le 10 juillet vous allez bénéficier nzoto ya maman Niketi Masamba, maman Nene oyo azalaki moyembi na chorale ya dirigeant jeune Kamba, membre ya cette secteur ya Bandibu pe moko kati na libota ya famille Gwete. Nzoto ekobima lobby vendredi na morgue ya Kinshasa, kuna na Kinshasa pe bokundi kaka lobby kuna na Kinshasa. Pe nzoto ya mibale, nzoto ya maman Luzizila Jeanne oyo azalaki tata mwasi ya papa inspecteur ya ville Sainte. Nzoto ekobima na morgue ya Centenaire kuna na Kinshasa. Lobby vendredi le 10, veillée mortuaire kuna na Kinshasa. Le samedi le 11, bobimisia nzoto na morgue pe bokundi kaka kuna na Kinshasa. Pe nzoto ya misatu, nzoto ya mama Mbuka Sophie Mingiedi Mamuke, ndeko ya papa Mingiedi Ntiangi Mejos na papa Mbuku Jean, bango mibale bazali ba musicien ya Faki Nkamba. Lobby vendredi bebimisi ya nzoto na morgue ya Gombe Matadi pe bokundi samedi le 11 juillet na Mboka Yanda. Tokei na kupesana mbote Faki Onilenge tosengi na basali fonctionnaire ya l'État, chef coutumier, konzi ya FARDC, police nationale congolaise, hommes et femmes d'affaires, bote le mabansu pesa bino mbote tosengi pe na bandeko na biso ya mangomba mususu balongo bipai na bipai baye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo na losambo ya mikolo mwanelo awa na Yerusalemi bango batelema topesa bango mbote awa tozwi ba recommandation ya bandeko na biso, recommandation ya papa Bazolano Bisingisi Dadie yazali entrepreneur opérateur économique auti na Mbanza Ngungu. Tozwi pe recommandation ya papa Jonathan Kulengo auti na paroisse ya Wij kuna na Angola. Recommandation ya papa Mansoni François Xavier yazali catholique auti na ville ya Kasangulu elongo na papa Mansoni mama Mansoni Philippine. Pe tozwi ordre feuille de route ya papa Kulando Bangala Lungu Gaston yazali rapporteur ya conseil communal ya Ngaba. Pe papa Bokala Izameta Serge yazali chef de bureau, chef de cabinet ya rapporteur ya conseil communal ya Ngaba. Bisika nyinsu besoin de botelema to pesa bino mbote Faki musique.
besa maboko topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Milimo Centre. Merci beaucoup na biloko fanda tozipe pe mbangi bandeko ya biso bandimi bauti bipai na bipai kimbangi ya papa Mboma Muswa Joseph yazali mbondimi surveillant auti na Kinkutu Nzo. Kimbangi ya mama Ngwenga Judith yepe yazali mbondimi moyembi na jeteki auti na paroisse Basoko kuna na commune ya Wangata na Mbandaka. Kimbangi ya papa Luzingu Ndofula ye auti na paroisse ya Loma na Mbanza Ngongo. Kimbangi ya papa Mawia Mutundu Evariste yepe lendimi azali maître avocat pe volontaire auti na paroisse ya Kasai kuna na commune ya Dibumba 1 sikani tsubuzwani botele matupesa bino mbote faki sepelisa bango. Bongo topesa bango mbote na kombo misatu ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Milimo Centre. Merci beaucoup na fanda tosengi na bandimi ya 4 camps ya Mbanza bakoriste ba protocole scout croix rouge membre ya MSSK service d'hygiène basali na service d'hygiène batambusi ya misala kati na Yerusalemi pe ba responsable ya réseau de distribution d'eau pe ba responsable ya électricité elongo na bandimi nyonso bauti na bamboka ya section Nkamba botel mabanso pesa bino mbote tosengi na tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masenza Kikiunga pe tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa Dalungana na quartier Mama Mwilu na Kamaso botel mabanso pesa bino mbote elongo na ba collaborateur na bino ba médecin ba infirmier personnel administratif pe technique tosengi na maman conseiller ya eseka awa na Nkamba atelema tubakopesa ye mbote elongo na batambisa bitele na biso nyonso tosengi na bachef de camp badjoint na bango bachef de quartier botelema banso topesa bino mbote tosengi na bankengi balongi baselo botelema banso topesa bino mbote elongo na bamama mafula bamama veuve awa toyambi quelque bimbangi ya papa Inzenge Muguba Gaston yazali concierge musicien Faki auti na Gemena Centre kuna na ville ya Gemena. Kimbangi ya papa Ekwe Demi yepe concierge auti na paroisse ya Kindele kuna na Mo Ngafula na Kinshasa. Kimbangi ya papa Tobandi Isobi yazali diaconesse caissière provinciale ya Lingomba na biso auti na paroisse ya Mangobo kuna na ville ya Kisangani ya yepo na cours biblique bisika bozwa ni botelema topesa bino mbote faki musique.
pesa bango mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Milimo Santo. Merci beaucoup dans la bino to sengi na bande ko na biso baye ko na école biblique 178e promotion to be bon bandika na été no ena batele matipisa bango mbote elongo na bande ko na biso ya masomo mandombe écriture négro-africaine to sengi pe na bande ko na biso bande ko na biso ba tata pe ba maman pasteur de cellule de poste, section commune, territoire, responsable des mouvements sur ce service au niveau communal, territorial ou division unique, secrétaire, inspecteur provinciaux, pasteur provinciaux, hôtel Mabans Pesadino, Mbote, Awatu Yambi Bimbangi, Kamwa, Mingi, Abatata pasteur, tout ça, Bolim, Bismo, tout en haut, les alités, parce qu'il y a tout besoin d'hôtel, les maîtres, comme Pesadino, Mbote, Faki, musique. Pesa bango mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Milimo Santo. Merci beaucoup dans la bino to sengi na ba responsable de mouvement association service au niveau national, directeur du département, responsable des cadres du centre de formation professionnelle de Kamba, Kandiabola, papa inspecteur, secrétaire, comptable, évangéliste et adil saint Botel Maman tout pesa bino mbote to sengi na tata directeur général ya imprimerie na biso kimbangiste impriki atelema elongo na ba collaborateur na ye personnel administratif et technique to sengi na ba responsable ya preski pe ratelki le Botel Maman tout pesa bino mbote to sengi na ba responsable de mouvement association service au niveau général, responsable habité le na biso école de formation biblique, école de formation de pasteur, école de missionnaire, responsable de l'institut supérieur de l'université, papa Simon Kimbang, responsable, il y a faculté de théologie Kimbangiste dans le Tendele, puisqu'il y a besoin de tellement de pesadino, mote, faki, musique. pesa batambwisi na biso mbote na kombo misato ya bule le kombo ya tata ya mwana pe tata Milimo Santo. Merci beaucoup kina biro fanda tokei na mbote ya suka to sengi na bambuta na biso ba président délégué ya ba collège exécutif national ya bamboka nyonso bambuta bisika buzwami botelema elongo na ba membre na bino lingomba epesa bino mbote faki sepelisa bango.
tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbute ya esengo pe lokumu na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santu. Merci bambuta bokoki na biloko fanda tosisi bango na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe tobengi papa pasteur ya Ville Sainte pour la suite ya programme. Merci. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata Molimo Santu tolandiki banso matei bapesi biso na mokolo malelo jeudi 9 juillet 2026 mayeto yoki tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika tozala kaka makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kate na Yerusalemi potongi nkamba pe tolona tobokola misala ya nzanza longa bato na bato tozalela yango makanisi ikateli nyonso pe ndenge bazokokatela biso yango ikateli nyonso ndenge bazokokatela biso yango esengeli tokokisa ndakisa biso batata bazongelaki biso ekateli ya $20 na tata moko moko yo na ngai soki nanu topesi te ntango yango oyo po ete tokoka kopesa ebiso mpe bapasteur baoyo toyebi ete tozali na mbongo oyo ya ekateli ya apaki malamu toleka kosala versement. C'est très important. Banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso bandeko na biso ya faki mpe na ntina ya fliki oyebi mpe ekateli ezali na bino ntinsani ya 3e tour na mokili mobimba pour la fliki. C'est dimanche le 12 juillet. Na banza biso nyonso ba responsable ba entité ezala na ba commune ezala na ba territoire na ba secteur na ba province programme toyebi yango fliki bazwaka 3 dimanche ya dérogation. 3e dimanche eyaki kocoïncide na dimanche oyo tosali ntinisani ya batata na bamama ntina wana nde ntinisani ya fliki bayaki kopusa yango le 12 juillet na mokili mobimba. Donc biso ba responsable ba entité toyeba yango esengeli totosa pamba te instruction
euti utana lola tangu nyonso bazokoyebisaka biso respect des instructions et respect des consignes. Ndenge tolobelaki yango biso awa na Nkamba tolobi te na mokili mobimba biso awa na Nkamba mokolo ya yenga yango fliki bakotutana na la grande chorale des dirigeants Nkamba. Topesi précision na esika wana sinon bato bakokanisa peut-être dirigeant na fliki na mokili mobimba te fliki na mokili mobimba kasi biso awa na Nkamba mokolongo ya yenga fliki bakotala na makasi na chorale des dirigeants Nkamba. Banza esika wana toyokani malamu ndenge tolobelaki na bandeko na biso mpe ya faki na ntina ya forage biso mpe tobosana te ekateli oyo tozali na yango bato na bato tobongisa lelo nde ezali mokolo oyo tokodefile na bakado batamor eleka mingi te nsima ya remise de cadeau tintani suite abanza biso nyonso tozali kolanda lobi ekozala 3e jour ya fete na biso mabondeli na biso ekozala toujours ya 9h30 kasi liturgie ya culte matinal lobi mabondeli na biso ekozala toujours ya 9h30 kasi liturgie ya culte matinal et sauf imprévu lobi yango ekozala remise de coupe mpona biso panza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso awa tozali na kelke communiqué tokosunga baninga communiqué ya liboso etali bandeko na biso bana misato na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo esengami na bana misato Lukaya Manyanga mpe Grand Kasai banso oyo tomati na Nkamba na ntina milulu elewi juillet soki oyebi ke opesi nano mbongo ya $10 te mpona oyo etali tseki mbizi luka biso na numero oyo ya papa ya lunga na beka Salomo numero ya liboso 081 50 161 45 081 50 161 45 numero ya mibale 085 35 15 192 085 35 15 192 ya mibale esengeli banso tosangana avant ya kozonga to ya kobima po tosilisa mosala ya kotole batiment scolaire na nkhandi ya bola boyokani malamu na biso nyonso bana ya misato etiami loboko na reverend Nanike Kenayani Tchabula Moïse président général to profiter pe toujours bana misato to bosana te kala mingi te tozokokota na septembre le 28 septembre yango tokutanaka kuna na Kinkulukuta tobosana yango te donc yo babengi mwana misato esika nyonso tozalela yango makanisi programme ya Kinkulukuta
communiqué ya mibale ya bandeko na biso ya Grand Bandundu na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre esengami na mwana nyonso ya espace Grand Bandundu banda na cabinet kino na mondimi ya suka tokuta na banso lobi vendredi le 10 juillet 2026 na chantier na biso na ngombi kinsuka na ngonga ya 7h45 po ete toyoka posa ya nzambe na biso papa Simon Kibangu Kiangani pona maye matali ndako oyo babengi pakepo. Notez bien, tobosa na chantier te na komema ciment pe biloko ya kolia na kotala monene ya likambo moko azanga te Fiankamba le 9 juillet 2026 pour la commission le révérend Sylvain Soalengue Bernard, président général de la commission. Communiqué ya suka na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre direction générale ya Koreki ebengisi comité élargi ya direction nationale ya Koreki ville sainte pour la communication ya mutuya na sima ya ba programme nyonso ya lingomba na tribune ya munene mutu moko te azanga tombeli bino boyei malamu na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre fait en Kamba le 9 juillet 2026 le président général Francato Nzweto Alexis Diacre Nabanza oyo rencontre ya biso to ya comité élargi ya bana Koreki soki tosilisi manso c'est-à-dire tosilisi Tsinsani papa akei bongo biso totikali kuna na tribu kuna masolo Nabanza bandeko nyonso ya Koreki ba oyo tozali concerné tobosana te awa bayebisi biso to reprendre lisusu kosusu muna to korapele na oyo etali opération 3000 francs batata bamama biso batambwisi toyeba importance ya likambo wana ya 3000 francs. Donc 3000 francs ekoki kosangana na basani mosusu te ke basani oyo ya biso yango nde ekoleka liboso bongo sani ya 3000 francs ekoya na nsima pendant ke tanto moto aza kaka na 2000 francs to na 3000 francs mais na place apesa 3000 francs a préféré nalo kopesa 2000 to 3000 nyonso na basani oyo totiaka liboso tango sani wana ya 3000 ekoya moto azangi na likambo yango wana bazali kokontinue korapele biso totika koetufe sani wana ya 3000 francs bisika tozali etango mpe tozwi mbongo na biso bato tozali mosika soki na suka ya sanza te meme na suka ya trimestre tinda mbongo na nkamba na banza biso nyonso tozali batambusi tozali toyoki mai oyo bayebisi biso po ete tosilisa lobi tolandaki banso nzambe soki alobi likambo seke emonani quelque part biso batata pasteur ezala biso bato tozali en fonction surtout biso batambwisi lobi batalisaki biso bien mosala oyo
ya kotambolela bandimi na bandako kokende kopesa mabondeli to nini ezali musala ya bakengi. Biso soki mondimi azali na posa ya koya kozwa lipondeli epai ya papa pasteur, tozelaka bandimi na baparoise bisika tovandi mabondeli na bandako ya bandimi te. Na banza biso nyonso tozali kolanda na bokebi nyonso. Biso mingi meme tozwa systeme ya kopesaka mabondeli na nzela ya telefone. Zwa kaka telefone tia na litoi ngai na bondela, ezali ya biso te. Soki na ba eglise mosusu basalelaka yango systeme wana, habitude to coutume wana, ezali ya biso na eglise kimbangiste te. Na banza biso nyonso batata bamama pasteur tozwa deja mayele pamba te soki baatire biso attention c'est que emonani déjà quelque part. Bandeko ba français balobi il n'y a pas de fumée sans feu. Alamu tozwila yango mayele. Awa tozali na communiqué euti na cabinet, communiqué urgent na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu esengami na bakambi ya Lingomba banganga nzambe boleka na cabinet pona kotika rapport ya 1 premier acompte ya cadeau phare ya le 12 avril 2027. Awa bakomi entre parenthèses 3 pick-up 2 rapport ya identification ya ba pasteur Selo Longi Penkengi bokopesa yango na papa Lionel Sanduku pe maman Marie Kalume. Notez bien, botosi eleki mbeka ya kotumba fait en Kamba le 9 juillet 2026. Le directeur de cabinet, révérend Landundombasi, pasteur. Nabanza Bissonio Sotolani, premier acompte, il y a cadeau phare, il y a le 12 avril 2027, et rapport, il y a identification, il y a ma pasteur, Baselo, Balongi, Peba Kengi. Donc, il y a kotika, Bisubatabu ici, qu'on a un cabinet. Tokopesa yango na maboko ya papa Lionel Sanduku pe na mama Marie Kalume na banza pona mai oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe tozongi na bopesani mbote faki tomelenge. Mozola kwa sei ye mwana tata mwana vela tulombele kwa tata directeur du cabinet vala wawena kintwadi ye mbuta za oncho no basala ko cabinet ya tata mfumo ndongo mfumo di bundu furo bya oncho no bele voandiri hotelama beto mpangise no di bundu talo vala kyamboto faki.
bika tokubike nomoko twavana mbuta setu kyambote wase ye mwana etata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela bambuta tulendele kutofwana muzola kwa se ye mwana etata mwanda vilela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole funu be wonsu no bele vwandiri tutelama beto mpandizo no modi bondo talovana kyambote faki bika twakubike nomoko twavana mmoni nempasi mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vilela bambuta tulendele kutovwana tuvene kiufofono kwa faki
tokali na communiqué ya lombango esengami na bavolontaire tokita sika sikoyo kuna na memorial pamba te mosala ya beton ezali kuna bavolontaire tokita na lombango kuna na memorial pona nini mosala ya beton ezali kuna ezokoluka renfort.
Milimo Centre, communiqué et pesami pour la bande konabiso, ba volontaire ya Kinkula, ba volontaire ya Kimbele, ba volontaire ya Popokabaka. Molotumo dotata mfumo mbanza, tubo kolo beto babo, bobo, kuna Kipaku. Masimu Mokoko, kwa tata président des volontaires, Papa Chumbo Mbunzo. Donc di Lombolo kwa ba volontaire. Batukiri Kukimvula, ba volontaire, batukiri Kukimbele, ba volontaire, batukiri Kupopokabaka. Molotomo, dotata mfuma mbanza, beno bawonchono, botosidi, botomboka kuna Kipaku. Sidi Vovo, ba volontaire, boba bokono, toka Kimvula, Kimbele, Popokabaka, novi sidi, buto sidi, botomboka, kuna Kipaku.
ya Nzambe Tata ya Mwana pe Tata Molimo Centre tomoni banso bokoti ya nkolo kati na tempelo toyeba komibatela pe moko na moko ndenge tolobelaka yango te ya telefone na yo po ete déranger baninga te. Awa tozali na communiqué et la direction générale ya service protocole bango balobi boye biso baprotocole basali biso rappel na ntina ya séminaire oyo tozali na yango oyo tobandaki uta na Brazzaville esika ngonga ekoki po ete tosilisa yango nde tokoreprendre baaktivité ndenge tobandaki yango samedi le 11 juillet 2026 tokozalela na tribune présence ya protocole nyonso ezali obligatoire na banza biso ba protocole tolandi na bokebi nyonso sika tozongi kwete tosilisa bambote tango tokotelemisa papa la grande chorale des dirigeants tozala ya kobongama. Mozola kwa se mwana itata mwanda felela tueleke mfwani yesedeto tata mfumamba tata nloengesi tata nsonja nzila sinjili litwa sisula mu Yerusalemu tukamu na 921 kasiswa na elumbukia wenu tata mfumamba anza vwendi yetu mukati kwa Yerusalemu yesimbili salukiani na kekete boncho bokasishu waju yani inkengili a Yerusalemi ntongisi yenviengisi a Yerusalemi yani pe watambula mbebe ya kusisonga ngazizi ketata mfuma longo mfuma de bondu hango za zubuke na wabindama mukumaja kisalu tulombele kwa sedi yetu watutela mana beto bana takufana kimote faki.
tokubikeno moko twavana sedito kyambote munkumbwa se ye mwana etata mwanda vilela munkumbwa se ye mwana etata mwanda vilela Segeto tata mfuma mbanza beto bana bangu tukulombele bakafulu watusikiliza.
Tosama. Ensambo zange mfumu wetu Yesu Kristo, yozola kwa mtata nzambi wasi, yontwadi wa mtata mwanda wa velela, bika kwa masikilanga munaita tu kwa yelevu. Se ye mwanda tata mwanda wa velela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pe tata Mulimo Santo. Lelo tozali na date ya le 9 juillet l'an 2026. Oyo tozali kokanisa na deuxième journée ya elonga ya papa Mfumu Alongo, papa Diangenda Kuntima. Lobi tolobaki mwa mingi pe tolandaki na mai oyo batata na biso avant batika biso nini batikala koyebisa biso ndenge nini tokoki kofandela na kati na lingomba soki ntango wana batata batiki biso. Tofanda ndenge tolandi message na bango ete ntango bokotikala totiki bino pamba te totikele biso. Tofandaki na bango na 5 mois elo to kokende na bango po etumba wana oyo ezali ete deuxième colonisation ya Molimo. Bateyaki biso mingi makambo ebele na Masisi. Lisese oyo tokoloba lelo elingi koloba kaka batata tango bazali kote ya biso soki baza na biso lisusu te biso bana lingomba ndenge nini tokozalela. Papa Mfumu Alongo azwaki lisese tata moko ye alonaki nziete. Nziete wana yango nde opesaka bomoi ya moto nyonso, ezala misisa na yango, ezala poso nango, ezala makasa na yango, epesaka bomoi pe ekobikisaka maladi nyonso ya mokili mobimba. Aza koyebisa bana na ye kokengela nzete wana malamu, po nzete wana opesaka bomoi, ekobikisaka maladi nyonso oyo ezalaka na nzoto ya mutu, eponaka maladi te pe epesaka bomoi. Bobatela yango malamu. Kasi bana baza kotuna te ndenge nini kosalela yango. Tata pe abosanaki koloba na bana teke ndenge nini bakoki kosalela nzete wana. Poso nango ata maladi nini yango ndenge nini oza na yango moke, ata omeki maladi wana esili, ata na misisa na yango, ata na nkasa na yango, ateyi bana ndenge wana. Ntango nyonso aza kokebisa bango, okeba na nzete wana kosalaka boye,
kosalaka boye kobikisaka bosalela yango boye kolakisa ete bolingo mibeko mpe misala balakisi biso kolala kolamuka tata azokokebisa toujours bana nzete oyo esalaka boye boye esaka bomoi lokola azalaki mokonzi bato bazali koya kotala ye bamoni nzete nzete oyo nani bayebisi bango te kasi bango moko bayebiki epesaka bomoi ebikisaka maladi nyonso bakosenga epai ya tata alobie po lokota nkasa bato bazokobika na yango me bana bazali kotosa te na ndenge tata aza kolakisa bango nsima na yango tata aye kokufa ntango aye kokufa mokili mobimba yebaki tata wana a travers nzete wana tata boya kofi mokili mwonso eye na matanga bazo kosenga na bana eske tokoki kozwa nzete kasa nango poso nango bozwa na bino kino bana bayaki kozangela bato oyo bazali kozwa bazali kokende bazali kozwa bomengo bamaladi na bango ezali kosila me bana bayebi ntina te ya nzete wana e pourtant tata ayebisaki bango biso tozali bana oyo te eke ya zoba eke batata batikali koloba nini esi toyebi mutu nyonso mwana nyonso tata simo ekemba yango ye yambo bapapa batika biso batika bolingo mibeko mpe misala tozala te na oyo te tata alakisi bango ayebisi bango bayi kasi basaleli te yango papa Mfuma Longo akosukisa koloba esi bino teori tango molai pesi bino sika ngonga oyo ekoki mise en pratique ndenge tokolobaka bolingo mibeko mpe misala totiango en pratique tosala yango te ete lokola kaka baperoke toza koimite me na motema tozali kosalela yango te mpe ndenge mpe lingomba aza kotinda biso tozali kosalela yango te koloba tozali koloba kasi po tosalela tozali kosalela te tozala bana ya zoba te tege ya tata wana ke nzete ya bomoi eza sa makolo na bango kasi baza koyeba ntina te bato bazouta mosika bazoya koprofite nango esika nyonso biso tozali toyebi ete nzete na biso ya bomoi eza na kati na Yelusalemi kasi soki toza koyeba ntina nango te ekozala na biso mpasi totali bango nyonso opasi moki mbango azali awa mama mwi baete nzete na biso ya bomoi ezali nde awa yango nde papa Mfuma Mbanza akikoloba ete tokoyaka na ye mabondeli totika te misala totika te misala yango lelo eza komonana te biso batambolisi
na milulu oyo ya elonga ya papa Mfumalongo papa Dianguinda Kuntima awa kosala misala pe kozwa makasi ndenge nini tokende kotambusa esika tozalaka yango papa Simon Kimbangu Kyanga na lobi ete tozala bana ya botosi ndenge baza kotinda biso yango nde soki totali malamu leta nyonso ndenge bazo ya kotala biso eza komona neti ozali misala oyo emonani na miso ndenge misala emonani na miso yango amoni ete biso tikete tobongisa tobakisa oyo ezangeli biso kotala ndenge excellence papa ministre ya prévoyance sociale na travail ndenge ayaki awa liloba ye abimisaki ete nkamba susu na niveau ya cité sainteté ekomi na dimension ya ville sainte mpona nini bamoni oyo si tosali biso moko na oyo tokosalaka na bantintani na biso na bikateli na biso tobosani pete bato mitema malamu oyo basungaka biso ezala oyo baza na kati na lingomba ezala oyo baza na libanda oyo baza na mpona nini bayebi ete nzete ya bomoi ezali nde awa na nkamba yango bazangisaka te bango mpe bayaka po ete bazwa oyo ya bomoi oyo kosunga bango oyo mpe kobongisela bango na kati na misala yango gouvernement amoni ete banda ye moko mokonzi ya mboka esengeli tikali susu site te bandaki kobengama lelo ekomi ville sainte oyo ezali ke ye moko papa Simon Kimbangu banda 1921 alobaki yango ete mboka oyo ekomi mboka esantu yango toyokaka envahissement ya cité sainte dans le 6 juin 1921 koloba ete bankoko baboti nyonso oyo bazalaki na kati na mboka oyo babimaki batikeli tata Simon Kimbangu mboka oyo asala mosala na ye yango bakotangelaka biso na histoire na le 6 juin wana le 12 septembre kokangama papa Simon Kimbangu mundele aye kofanda awa 40 ans ntango emonani ete indépendance ezwami le 30 juin 1960 wana mundele abimi libela atikili biso mboka oyo e bakolo mabele bakoko tata Simon Kimbangu bazongaki lisusu awa te kolakisa ete banda ebandeli tata Nzambe abongisela yango ndenge wana yango baza kokebisa biso mingi awa biso tofandi na kati na Yelusalemi ete bakolo mabele oyo Nzambe apesaka bango bafanda batikala lisusu awa te ekoma mabele esanto tokeba na esika wana yango baza kokebisa biso mingi na mibeko efandeli ya kati na Yelusalemi toza komona
bandeko na biso ya information presse bazali kotyango ntango nyonso mibeko ya Yelusalemi ndenge nini tokoki kofandela awa ntango totosi na mibeko wana nde tokozwa oyo toza nango mposa oyo ekopesa kinya na banzoto na biso pe na milimo na biso. Sika tozali kokende libanda ndenge kozalaka na kati na Yelusalemi tokobandaka solo oyo kobangisamaka wete koka kotonga Yelusalemi ndenge toza komona na mokolo na lelo banda 1921 Papa Simon Kimbangu mutuna batunaka ye mbongo ezali te ndenge nini okolesa bapaya yango bapaya oyo bayelaka biso yango tomonaka bakado na biso oyo toyaka na yango mpona kolesa bapaya na biso moko mpe toza na kati ba $10 oyo bakokatelaka biso nyonso wana mpona botongi Yelusalemi. Likambo ya $10 2006 ntango ebandaki tobandaki komona nini lisusu oyo kasi ezalaki na ntango ya bayuda babandaki kopesa sekeli wana na ntina nyonso mpona botongi Yelusalemi. Tozala bana botosi ndenge basa koteya biso na Papa Simon Kimbangu Kyangani na kati na bolingo mibeko mpe misala nkombo tata mwana tata Molimo Santo. Amen. Bika tokubikela moko twatonda lusiku musu tutambule kwa sedieto wanzambe to muzola kwa seye mwana itata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. « 34 ans, jour pour jour, après la disparition physique de l'une de ses figures emblématiques et spirituelles, en l'occurrence son éminence Joseph Dianguinda Kountima, premier chef spirituel de l'église kimbanguiste, la communauté kimbanguiste s'est une nouvelle fois recueillie dans la ferveur et la méditation. En ce 8 juillet 2026, la ville sainte d'Nkamba, berceau du kimbanguisme, a connu une effervescence particulière. Des milliers de fidèles s'y sont rendus pour honorer la mémoire du bâtisseur du kimbanguisme. Parmi les personnalités présentes au culte d'action des grâces organisé à cette occasion, figurait le ministre national de l'Emploi et du Travail de la République démocratique du Congo, son Excellence Ferdinand Massamba Wamassamba. Dans son intervention, il a annoncé une vision de développement axée notamment sur l'installation en Kamba de l'Institut national de préparation professionnelle, INPP en sigle. Yango lelo yo toza komona eke milulu ya le 8 juillet biso banganga nzambe totondi nde awa. Outre les moments de prière, la journée a également été marquée par la présentation d'un important lot de poissons issus de la pêche réalisée grâce aux bateaux industriels acquis par l'association des femmes kimbanguistes. Ces denrées sont destinées à la restauration des pèlerins durant cette période de forte affluence en Kamba.
toyea walukula ba visiteur. Kondolo kikesa 34 ans, jour pour jour, après la disparition physique de l'une de ses figures emblématiques et spirituelles, en l'occurrence son éminence Joseph Dianguinda Kountima, premier chef spirituel de l'église kimbanguiste, la communauté kimbanguiste s'est une nouvelle fois recueillie dans la ferveur et la méditation. En ce 8 juillet 2026, la ville sainte d'Nkamba, berceau du kimbanguisme, a connu une effervescence particulière. Des milliers de fidèles s'y sont rendus pour honorer la mémoire du bâtisseur du kimbanguisme. Parmi les personnalités présentes au culte d'action des grâces figurait le ministre national de l'Emploi et du Travail de la République de Massamba Wamasamba. Dans son intervention, il a annoncé une vision de développement axée notamment sur l'installation en Kamba de l'Institut national de préparation professionnelle, en sigle, ainsi que du bureau de l'inspection générale du travail. Le ministre a rendu un vibrant hommage au chef spirituel et représentant légal de l'unité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, saluant son attachement constant au gouvernement congolais. Papa Simon Kimbangu Kiangani, pas seulement légal, mais de Dieu Tout-Puissant sur la terre des hommes. Les gens peuvent faire semblant, mais ils connaissent que c'est lui. Ça, je vous dis sincèrement, sans hypocrisie. Le monde connaît ça, ils font semblant. J'ai été dépêché pour commémorer avec vous, avec les saints, et aussi vous annoncer une petite nouvelle, c'est-à-dire en rapport avec le nouveau statut de notre ville. Nous devons penser au niveau d'autres villes qui existent dans notre pays. Voilà pourquoi nous avons décidé, dans les jours à venir, ça c'est une promesse vraie, parce que nous sommes devant la chair, nous allons envoyer une forte délégation de l'Institut national de préparation professionnelle INPP pour venir faire les études et installer INPP dans la ville d'Nkamba ici. L'objectif est de promouvoir cette ville, de donner de l'emploi, de donner la formation de qualité et aussi que cette ville arrive au standard d'autres villes. J'ai décidé aussi que dans moins de 3 semaines, je vais signer un arrêté pour installer l'inspection générale du travail ici en Kamba comme nouvelle ville et Nouvelle Jérusalem. De son côté, le conseiller direct et représentant personnel du chef spirituel, Papa André Mbenza Kiangani, a salué cette initiative qu'il qualifie de matérialisation d'une prophétie de Papa Simon Kimbangu. Toyoki, Papa ministre, représentant provincial du Congo central, la vie de recherche continue à être en exécution. Mbouta Aaron, il n'est pas encore parmi nous du Congo. Il est toujours soutenu par ses collaborateurs. Au moment où nous vous parlons de l'autre côté, nous voyons la sortie du papa conseiller direct, Papa André Mbenza, Papa Songanzila, qui ne cesse jamais d'être avec nous pour nous orienter dans toutes les démarches pour que nous puissions réussir comme il se doit. C'est comme nous vous l'avons dit que nous ne sommes pas seuls. Je suis avec ma conseillère qui va continuer avec le reportage ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, à qui je cède le micro au moment où nous voyons Papa André Mbenza qui s'approche vers la grande tribune
Oui, il va prendre place. Maman, à vous le micro. Merci, très chers confrères. Comme vous le constatez, sous les tapis verts, le conseiller direct du chef spirituel, Papa Mbenza Kiangani, se dirige à la tribune d'honneur pour recevoir les honneurs dus à son rang. Kimbangi Soye! Papoye! 34 ans durant jour pour jour. Une journée victorieuse. Il s'appelle le bâtisseur de l'église Kimbongis. Il nous a légué de valeurs spirituelles incommensurables, de valeurs spirituelles, des valeurs structurant Papa Diongenda Kuntima, le premier chef spirituel et représentant légal de l'église Kimbongis. C'est celui qui a concrétisé la vision de Papa Simon Kimbangu, et quand on lui avait demandé comptes-tu ériger toute une église, avec quels moyens, de bord Papa Simon Kimbangu avait tapé la main sur la poitrine à dire que l'argent que j'ai, ce sont deux personnes. Et c'est nous qui avons cette lourde responsabilité d'accompagner Papa Simon Kimbangu. Et aujourd'hui, si ils sont aujourd'hui dans l'au-delà et que nous sommes en train de les vivifier, nous sommes en train de commémorer ces instants, c'est juste pour intercaler la recolonisation, pour que l'Afrique récupère ta première place, car l'Afrique est le berceau de l'humanité. L'Afrique est le berceau de l'humanité. Tout ce qui se construit ici, ce n'est pas une œuvre humaine. Ça sort de l'ordinaire. Ainsi, Papa Simon Kimbangu avait la capacité d'ubiquité. Il posait des actes hors de commun, visionnaire de temps et d'espace. D'ailleurs, dès son bas âge, il dira à son père, Papa Kouyela, que mon nom sera répandu à travers le monde. Et en ce temps-là, tu ne seras même pas là. Et voilà aujourd'hui, la renommée de Papa Simon Kimbangu est répandue à travers le monde, à l'échelle tant nationale qu'internationale, comme une traînée en poudre. Nous ne cessons de le marteler. Et voilà l'équipe porte-étendard qui se déploie pour rendre les honneurs de Papa Mfulambanza, effectif conjointement avec la fanfare à Kimbongis, une fanfare céleste. Nous sommes bel et bien à la deuxième journée de nos festivités où de Kimbongis venus de 4 coins du monde pour commémorer Papa Diongenda Kuntima. Oui, il a effectué plus de 4000 voyages à l'échelle tant nationale qu'internationale pour s'imprégner de la situation de l'homme noir. Nous qui étions taxés de macaques, nous qui étions de moins que rien. Et Papa Simon Kimbangu a fait montre de sa parole solennelle du 10 septembre en Mbanza Sanda lors de la fin de son exil. Et nous avions vu Barack Obama, 44e président des États-Unis. Cela s'inscrit dans les paroles prophétiques de Papa Simon Kimbangu, qui avait dit l'homme noir deviendra blanc et blanc deviendra noir. Aujourd'hui, nous avons des présidents africains, des ambassadeurs africains. C'est l'autonomie, l'autonomisation. C'est dans cette optique que les Kimbongistes, avec la même politique de taux prise en charge avec les 50 francs de Pili Pili, de Makala, nous sommes en train d'ériger la nouvelle Jérusalem et l'imposant temple de Kamba.
c'est la représentativité de l'arche de Noé. Et le monde en est témoin. Et Papa Simon Kimbangu tape la main sur la poitrine pour dire que tout, je suis l'Éternel des armées. Je vous attends à bras ouverts. Venez, venez à l'Orient. La porte est encore hermétiquement ouverte et dès lors que la porte sera fermée, plus rien. Et braquons tous nos yeux devant pour assister aux honneurs du conseiller direct du chef spirituel, Papa Mbenza Kiongani. Lukeba bimvuka benjitisu lukubama. Lukandama ngwi. Lumonso ya lubakala lubaluka kwanantinu nolo. Usungi kandonga. Vunda vana fulu kondo kwa nikuka. Mpungi ankuamanu. Lusunsumuka nkindu lukandama ngwi mukunda lukunda ntinu. Mpungi anjujusu kwa tata lwengis. Lukulula moko. Kabudi abinati da bendele vana fulukeno. Nolo. Bimvuka benvitusu lubaluka kulumonso. Nolo. Munkuba banu andia tulwa nfitusu mpungi. Papoye. Si hier encore ces souvenirs étaient teintés de tristesse, aujourd'hui c'est la joie, c'est la reconnaissance que nous honorons la mémoire de Papa Diongenda Kuntima, le premier chef spirituel et représentant les gars de l'église Kimbondis, à 14 heures passées de 46 minutes heure locale, une heure de plus dans tous les du pays, et voilà, nous les vivifions. Le roi n'est pas mort, mais vive le roi. Et dans ses attributs, on l'appelle Dieu éternel, c'est-à-dire il demeurera éternellement avec nous. Et il a pris sa troisième posture, troisième façade en la personne de sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiongani. Eh bien, si et seulement si l'Afrique connaîtra son essor, c'est grâce à l'impulsion de Papa Simon Kimbangu Kiongani qui se bat bec et ongle pour la viabilisation d'infrastructures d'accueil de la vie sainte
de Nkamba. Et bien Nkamba est devenu son chantier, son cheval de bataille. Et aujourd'hui, en cette belle journée, la deuxième journée de festivité, nous avions célébré le culte d'action de grâce sous la bénédiction de Papa Mbeza Kiangani, conseiller direct et représentant personnel du chef spirituel, sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Et présentement, nous voyons comment la fanfare kimbangiste, une fanfare céleste qui se déploie pour s'aligner, pour élever les Zambiens Pungu Tulendo. Et oui, nous étions dans les oubliettes, nous étions de malmenés, nous étions outragés, nous étions l'Afrique tout entier était submergée. Eh bien, les sauveteurs, et ces sauveteurs s'appellent le patriarche Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu, qui est le bon berger, Papa Simon Kimbangu, qui s'est livré au détriment de son pâturage, qui peut accepter de se sacrifier pour le bonheur d'autres personnes. Mais Papa Simon Kimbangu est au-delà de l'ordinaire. Papa Simon Kimbangu, qui tient le monde dans sa main, il a le monde dans ses mains, et c'est celui qui a le pouvoir de prédire le présent, le futur et le passé, raison pour laquelle il a dit à Moïse, je m'appelle, je suis. Moïse lui demanda, et si le pharaon me pose la question de savoir qui m'a envoyé, tu lui diras tout simplement, je m'appelle, je suis. C'est je suis là, c'est au présent, à dire que Dieu est éternel. Et nous sommes en train de restaurer, il valorise nos valeurs tant morales que spirituelles. Raison pour laquelle nous devons à l'impératif avoir l'indépendance spirituelle. Car dans l'indépendance spirituelle, tous les enjeux sont là-dedans. Nous voyons les domaines, tout ce qui a trait à la politique, l'économie, la culture et pourquoi pas sur le plan religieux et heureuse la nation dont l'Éternel est Dieu. Heureux le peuple qu'il a choisi pour son héritage. Le psaume de 33 à 12 nous en dit plus. Et voilà, c'est parti. Kembo Zietele, la renommée de Papa Simon Kimbangu s'est répandue à l'échelle tant nationale qu'internationale. Merci Papa. Nzambi Mpungu Telendo. Les honneurs se déroulent à l'esplanade alors du majestueux temple et la tribune d'honneur exécutée par la fanfare kimbangiste. Et de part et d'autre, nous voyons les gens qui scandaient de cris de joie. Ils abordent le drapeau pour élever le Nzambi Mpungu Tulendo. Le Nzambi Mpungu Tulendo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, représenté par l'agneau immolé, Papa Mfumambanza, le gardien de la ville sainte. Et oui, merci parce que le chef d'État a élevé Nkamba à son rang. Nkamba occupe son statut de ville sainte. Et hier, Papa Simon Kimbangu a été réhabilité. Hier encore, le lendemain, il a été officiellement dit que Papa Simon Kimbangu est l'héros national. Et au cours des assises de la conférence internationale, ça a été officiellement dit Papa Simon Kimbangu est le patrimoine international. Et aujourd'hui, nous devons
préserver ces patrimoines matériels à caractère international et le kimbongisme, une civilisation qui s'impose et tout saute aux yeux, c'est du non comment et tout ce que nous devons faire, c'est nous devons nous aligner. Nous devons nous aligner pour que nous puissions bénéficier du droit car qui nous a été légué depuis que le monde est monde. Et voilà, dans la tribune de nom, l'agneau immolé, Papa Fumambanza, notre frère de race, c'est celui qui a accepté que la Sainte Trinité, les potiers, façonnent nous les humains à son image et à sa ressemblance. Une fois que nous avions transgressé, c'est celui qui a dit « Père, laisse-moi que j'aille verser mon sang », raison pour laquelle nous avions vu 1992, le départ de deux chandeliers, tel que c'est écrit dans les livres d'Apocalypse, chapitre 12. Les deux chandeliers sont partis. Les deux chandeliers sont partis. Et les gens ont fait soyer à dire que Diangenda est parti. Aujourd'hui, 34 ans, 10 ans. Et quel est l'avenir de la RDC? Tout est revu, tout est revu en baisse. Nous partons à zéro. Et Kamba, pendant tout ce temps, Kamba est en des fourmis comme des Chinois. Et ceux qui montent et ceux qui descendent à dire que l'Église, c'est plutôt le royaume de Dieu transcendé sur terre. Et pour ne pas monopoliser la parole, j'essaie d'amener le micro à mon confrère pour nous relater ce qui se déroule en Kamba, la nouvelle Jérusalem. Nous ne sommes pas sur terre, plutôt nous sommes au ciel. Asante sana. Tunajulisha wa baba, wa mama, wa vijana wote, leo siku ya pili yenewe tuko na mchangia Mungu kwa hiki pinjo hicho. Tuko naona ba pied gauche banisha andamana kwa kuonesha mapendo zao kwa baba Roho Mtakatifu mwenye kurepresente sura yake kwa papa conseiller direct Papa Mbenza Changani. Wakati hiyo tunaona ibendele au drapo ya kanuni ya kanisa ya baba Roho Mtakatifu Papa Simon Kimbangu iko napita. Wakati hiyo tunaona wa musicien wa pied gauche wanaandamana kwa kumpatia kwa Mungu wa utungaji mwema wenyewe ilisha kutuchunga sisi watoto yake. Na tunamjulisha kusema kwamba wa baba, wa mama, wa vijana wote, leo ni siku ya pili yenye tuko na Papa Diangenda Kuntima, mtoto wa pili wa Papa Simon Kimbangu na mama Mwilu Maria Chawanga Nzitani. Tunamchangilia kwa sababu ilikuwa ni wakati ambako wa baba, wa mama tulingia mkilio, batoto kulingia banatucheka na batu banatuzomea kwa kusema kwamba Mungu baba yako hata kitu kingine. Mungu ni Mungu. Vile yeye ni Mungu alituelezea jinsi gani baba ataenda. Papa Kisolekela ataenda. Yeye ataenda na Papa Jalungana ndio atafunga mlango. Yote ili tulijua. Na tunafuata maneno yenyewe alituelezea jana ya kusema kwamba Manyamalo, les connaisseurs des problèmes. Alituelezea sema tushitoke muserikle. Sisi wote tubashie muserikle kwa sababu maneno, na wakati atarudia sisi wote tutasaa pamoja naye. Na tuko na sikitiko ya kuona kusema kwamba wakati nyama ya kwanza tu inakuya yeye ndio anatoka muserikle. Ni maneno ya kuchangala. Wakati hizo tuko naona wa baba na wa mama
sisi wote tunapanda kilima mtakatifu ya Nkamba ni kukumbuka maneno Papa Diangenda Kuntima alitoleze yake. Tafuta furaha ya mwenzako, kemede ane dans les autres. Nuku nalisaidia kwa kusaidia wengine. Ni kusema kwamba mtu yote anapata zake. Usiangalie paka wewe moyo hapana. Uangalie bandugu yako, uangalie batoto, uangalie mama, uangalie baba. Kama uko na gisi ya kusaidia, unapata kusaidia. Tunakumbuka mahubiri yenyewe Papa Jean Katish alituhubiriaka ya kusema kwamba kama unasaidia mtu, hapana kusema kama ule mtu wewe unasaidia eko inferiere kumbele yako, hapana. Ni kipindi ya wakati ule mtu anapata, ule mtu wako na zoezo ya kutumika kazi na anapata malipizo. Na wakati wewe unamsaidia, hapana kumneglija, hapana. Ni maneno tulisikiaka mahubiri ya Papa Katije mkubwa wa Okatanga. Tulisikia mahubiri ya Papa Sylvain Swalenge Bernard. Alituelezea akasema tunapata kuchunga kanisa. Kuchunga kanisa ni kusema nini? Inapata kuchunga ba mwaminifu kama bako matatizo, tunapata kwa nabo mbele ya kubaombea Mungu na kutafuta kizi kani. Ba mwaminifu bakwa mfuraha na batumike kazi ya Mungu vile inastahili. Ile ni mahubiri balituhubiriaka kwa Papa Sylvain Swalenge Bernard. Na Bwana huyu anatuelezea kusema kwamba ninapata kushikilia mwenza ndio utakuwa na wewe siku nyingine na mafaa makurumie. Ni machacha yenyewe nilikuwa nayo ya kunielezea wakati hiyo. Tuko naona ba musicien beko na pika fafa, tuko naona ba surveillant beko nafanya mamwenendo ya kabisa ya mzuri kabisa mbele ya Papa Andre Mbenza, conseiller direct ya Papa Simon Kimbangu Tangani. Bata tunibama mbumfuji bakuri mokolo wa Bankamba, tulituma maisha batse tuli munemo Monkamba ditu kudibiji nani na ala ditu lituvuluka kiba ni kikondo dakadi tatu dange mutumenga cha Geneve muditunga ja Swiss yetu tatu tangenda mutu dituvuluka lele biti mamaku ya tsatuni binayi wakari mutambile batse mujambulisha da bineni mwine kwamba bani tetu bina kutabujia batatu Simon Kimbangu ni bakudi mwakulu wa Bankambwa mwakulu wa banje libikale bimbele nawo nzambi misambo mujuru bawetu ni manya base kwetu kutoka fuma bakamba base chajima umwa chajabanyi bakwetu bakamba lusumu inwalo mwine kwamba base muchimbi vo Papa Diangenda mwine kana na mukati mwetu mutu leja chini kitu mwakwenza ishangana tuikale chintu chumwepele muntu ni muntu amona kudi mwakoleji kale ni kudi mwakoleji inu ni alama ni alonda mikenji ya ikeleze watatu meyaga makula ni mashindika kudi tatu da Diangenda Kuntima mwana wa mokala watatu Simon Kimbangu karibu se urumo ni urumo udumvwa jama hani mwakule wa Bankambwa mwakule bikale bimbele nawo nzambi misambo mujihulu tudituni manyisha base muntu yo kudi mwakana ni chenda chikondo chinima kumanya mwenende jijinaji ni amana mwakumwambulisha mudine jikengaji kibwalu kai Papa Diangenda wakamba base inyinja mujambulisha manu makula kudi mfumu wachijila tatu Diangenda Kuntima utudibika lejitu na Geneve muditunga ja Swiss kade muchikondo chibata tunibama mushikanko ndabana belela tutumanyishe base bendi bangendu ya mazengu mbanyu ko holobele pinde tudumana ababa dibenzanga le Swiss bavala bifulu bya maya kaleji ni bila mbabitoka ni maya kaleji monkati ni kumpole kwa mfumo tatu Andre mwimgana no tangela mudibana benda bikala banyumulula mikolo bamani nzambi wetu kana makutu bendishe ko kwanyi nzambi wende mumba tangela ututa muto bikoshu amani meme ni nchabako bene chidika nchabako to bene chenji bene chekai mwakwanyi kutulami kutuleje mishindo nchabako la mikenji ni kulonda mimi ni mikandu
Kimbangu. Pindeu, tunchapa kolona galisisi, udi unchapa kwenza, kudi ab. Ba surveillant. Bata tunibama mishkango ndeningela, kalum. Ni mwine genda, bani. Mbamana kufika mukamba, tati Michel, ni mwabana, ni mwana, nene boss Michel mboyi docteur. Pour tout le monde, Lumbanji, pour figure de nos dames, mon caché, moi, une camba yelu selemi, ban in Zambia no benation ya benation moi au Nigérien. Ah, voilà, je suis dans l'obligation de voir que le révérend Etokala, Kalamai Mathias, l'homme le plus ponctuel, la régularité réside dans ses épaules. Nous voyons également le révérend Nawej du Sankourou et de Lualaba, révérend Nawej, l'homme qui sait comprendre la difficulté des autres. Et de l'autre côté, nous voyons le révérend Mousseme, sans oublier, nous avons oublié la vie des recherches lancée a trouvé la place. Nous voyons le révérend Aaron des Congo central. Et je suis maintenant dans l'obligation de remettre le micro à ma conseillère pour la suite du reportage. Merci, très chers confrères. Comme vous les constatez, 34 ans diront jour pour jour, son éminence Joseph Diangenda Kuntsema laissé à Lausanne en Suisse, et présentement c'est la petite démonstration conçue par nos frères et sœurs du mouvement social de la surveillance kimbangiste de pisser à notre la tristesse, mais aujourd'hui la joie. La victoire est certaine car la cause juste, nos vénérés ont triomphé et nous sommes fiers d'être kimbanguistes et le kimbanguisme, une église rationnelle aux Africains. Maman Kimbavita a été immolée pour avoir dit la vérité, pour avoir institué le rite de Kimbangu la Moana et avoir sont de noir. Dieu est noir, Jésus-Christ est noir, Abraham est noir. Et hier, nous étions au niveau de la grotte de Tabi. C'est en ces lieux que notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ avait confié toutes les clés du ciel et de la terre à Papa Simon Kimbangu. À dire que, estime-toi heureux d'être kimbanguiste. Le kimbanguisme, c'est notre identité. Le kimbanguisme, c'est notre sang. Et d'ailleurs, tout Africain porte le sang de Papa Simon Kimbangu. Et Papa Diangenda a matérialisé la vision de son papa. Maman, vous l'avez tenu l'étendard. 38 ans durant, à l'essor de son mari, Maman Boulou a préservé cette sacralité. Aujourd'hui, nous devons protéger ce que nous avons, ce que nous détenons. Et ce que nous détenons, c'est la sacerdoce royale, la présence de Dieu en toute plénitude en Kamba, la nouvelle Jérusalem. Et c'est du non-Kabet, c'est la démonstration, c'est 34e année d'anniversaire de la disparition de son éminence Joseph Diangenda Kuntsima, les bâtisseurs de l'église kimbanguiste. Félicitations. Papa Simon Papa Diangenda a bâti l'église. Aujourd'hui, nous avons nos propres hôpitaux, nous avons nos écoles, nous avons notre université, nous avons des centres médicaux. C'est grâce aux perspectives côté des Pioka, Papa Kisolokele a conçu 74 entreprises et les gens vont converger en Kamba pour chercher le job. En tout cas, estime-toi heureux
personnalité, sa divinité. Sa divinité. Ne cherchez pas Dieu ailleurs. Dieu se trouve en RDC, au cœur en Kamba, la nouvelle Jérusalem, la ville sainte où nous sommes, où nous trouvons. Et tout ça ne se déroule nulle part ailleurs, si ce n'est qu'à l'église chère à l'homme du 6 avril, où matin et soir, il y a les chants de gloire, les chants de louange, car les saintes écritures déclarent, dans la maison du Seigneur, tout s'écrit gloire. Dans la maison du Seigneur, tout s'écrit gloire, gloire, gloire. C'est dans cette optique que nous sommes là pour construire un Kamba avec assiduité, avec détermination, avec une foi inébranlable. Et cette foi qui nous a été léguée par maman Marie Moulou Kawanganzitani. Maman Moulou a riposé, maman Kipavita a riposé, et maman Kianto, maman Kinzembo a riposé, et d'ailleurs, l'homme blanc. Et c'est de là qu'est partie la bénédiction, et c'était le canal de la bénédiction. Bakado. Basengi na bana nyonso ya province ya Mongala. Boya na sima tribune ya presse. Bakado. Bana ya province ya Mongala. Na sima tribune ya presse. Bana ya Mongala. Boya ko bakado pour la koleka na ngona. Nous allons au deuxième jour. Il y a 34e anniversaire. Il y a disparition physique. Éminence. Papa Fumalongo. Biso betozala bakado. Komingala ya bakado topusana tozala esika bakado na biso ezali mpona koganye ngonga ngomba ya bule bamataka ngo maboko pamba te bana ya Mongala Okatanga pesus, okatanga biso bana okatanga toleke sika de flezali pona ko ba kado na biso okatanga bana ya Mongala idem bana Kamba Yerusalemu ya sika biso bana ya Kamba tozala deja sika ya ba kado pona retard ezalati Congo Central Pel Susu. Tokotala biso nyonso banani bakofongola nzela na 34e. Anniversaire le 8 juillet ezali bongo républicain démocratique du Congo Yemoko
Nescafe sawana. Nescafe sawana. Mutu na boîte miliki na ye. Mutu na Nescafe. Pourquoi pas papa nie? Hey Nese bango wana. Nava Nescafe la bango. Ondala liga kasinda. Nyoso sawana. Ezalitango na biso watu mwindu. Ezalitango na tata Simo Kimbangu Kiangani. Balinga te. Tokolonga. Butu ete umeli. Tongo ekotana kaka. Toleka. Kolo Yesu. Toleka. C'est la police nationale. Maman patron, c'est la police nationale. Pense ba toujours pense. Wana ezabongo ba épouse na bango. Ba épouse na bango. Na kata pense. Épouse na bango, ya pensé, pourquoi papa ba époux? Kolo Yesu, tata Simo, tata Nzambi, Kolo Toleka, tata Simo. Kolo Yesu, tata Simo, Mongala yewana, Profesa Mongala yewana, Mongala ye. Yesu, oh alongi tata Simo, oh alongi tata Nzambi, oh alongi Kolo Yesu. Oh Kolo Yesu. Alongi tata Simo, tata Nzambi, oh alongi Kolo Yesu, oh alongi tata Simo. Toleka, Kolo Yesu, oh alongi tata Simo. Bandima matete tozana bakado bandimi bozo mwana te matete tokene pa muta wasali sankuru ye wana tatanja sankuru ye wana
Révérend etokala nakata sankuru sankuru Kolo Yesu sankuru oye sankuru elongakala Mbuta Jamari nakata sankuru Kolo Yesu Tata Simo Tata Nzambi Oh alongi Kolo Ye Toko tala banani bazali koya Eza makaro ma province yawa Tomoli Sankuru cette fois-ci miroir ya Lingomba Tata Molima Mosantu Eza bongo ville province voilà Bongoloye vraiment tout le monde y met ça métallique pour la presse donc wana ezali œuvre ya bande kuna biso ya commune ya Bongalamu na Bongolo tout le monde révérend na biso pasteur communal asali eloko wana spécialement pour na bapanzi sango preski bwaka miso tala table na biso preski oye voilà bongolo alalala Simo, oh allô, félicitations, Kolo Yesu, oh allô, Bana Kwango, province ya Kwango, boya komema biloko pona défilé. Merci beaucoup, tozongi na kalamu bongolo, ah la elombe mobali. Oh bali moninga ya malamu na tango ya pasi tala ya yebi pasi ya presse voilà la presse merci beaucoup papa bana ya commune ya Bongolo bana ya Kalamu ah là là sika tokomona direction provinciale siki tout oh là là révérend Mousseme merci beaucoup, pasteur communal. Presqu'il Kamba, la ville de 2026. Merci, le grand Pumbale. Comme on dit, Sala ya Kitoko ya Yangone Tozali na Moposa. Ekenda Musika. Biso ba Mosusu. Kamba Ifengenga. Merci beaucoup, Tokomine Ituri. Merci beaucoup, la province d'Ituri. Ituri. Bana Kwango, tu es Kozwa Biloko. Kolo Yesu, oh alongi. Papa Simo, oh alongi. Tata Nzambe, oh alongi. Kolo Yesu. Zambe oh allo bana ya loma biso bana ya loma pona kozwa bakado bana ya loma tulakunga voilà, tokonkoma tozongi na ville ya Kinshasa. Révérend Mazembe. Kaka na mboka Kinshasa, yoyo. Tala, obalanga ya ngoni ba citerne. Ba citerne. Batuki. Voilà batuki ya minene. Ya Nzasalo. Voilà, Révérend Mazembe.
esengo na libota oyo bayebi nzambe na bango démonstration. Eza ya 500 litres. 500 litres. 500 litres. Aïe aïe aïe. Sans oublier. Sembela ki bolozi boyo Belizaza otombo Sembela Belizaza voilà avec le révérend le révérend Ikuma Irempe il y a le colonel deuxième tour. Deuxième tour à PLC. Merci. Voilà, finance, département de finances, département. Voilà, département. Finance et budget. Département. Finance et budget. Département. Département. Voilà. Département. Finance et budget. Eyokani. Département. Ya finance et budget. Katanga Révérend Justin. Ingomba. Révérend Justin. Kasseji. Le Révérend Justin Kasseji. Province du Haut-Katanga. Yewona Zariboleka. Haut-Katanga oye. Voilà. Baoyo Babombaka. Nzoto na ye 30 ans. Ah là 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 là. Et puis, toza komona 9 ans na kati ya mabele, ce n'est pas de la blague. Longonya Haut-Katanga. Longonya Haut-Katanga. Ah là là. Bango wana. Eza boye. Eza ndenge wana. Kabila Lomami. Kabila Lomami. Voilà. Direction provinciale. Nalo Mami. Voilà Kabila RDC. Ah là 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 là. Et pas Itouti Nana Yebaki. Yelon Kembo na Kembo. Voilà Mwanda. Et Sikato Zako que l'Assemblée Alene. Ah là là Mwanda. Direction le territoire de Mwanda. Mwanda kuna na océan. Bango pe bazali na nzela. Mwanda. Wana Mwanda. Territoire de Mwanda. Nagati ya Congo central. Territoire de Mwanda. Oui, le Justin Tchaouta. Et mon ami PCP Lissamina Kolo. Voilà Mwanda. Mwanda. Comment nous passer le territoire de Mwanda?
tolongo ya mwanda. Mwanda oye. Bateau de pêche. Bateau de pêche. Ambisi oyo tokolia. Yango nde tomona les châtillons. Otolia de ototame. Mwanda babona. Balala la bateau de pêche. Balala la bateau de pêche. Mwanda oye. Bango balala la bateau de pêche. Ah là là papa. Bala mukanga nango. Donc déjeuner na bango kaka na mbisi. Dîner na mbisi makambo yo. Mbisi. Papa. Donc mbisi mususu mona atoko na moto so comme nous kodi. En tout cas so tikale keina. La province de Lualaba. Tronçonneuse. Papa. Il faut répondre à besoin. Merci beaucoup, Madame Lualaba. Nord Kivu. Esikabitu. Porte d'entrée. Sortie. Nord Kivu. Révérend provincial, félicitations. Mama révérend de Kiambonga. Kassavubu, gare centrale. Ah, tango ekoki, bolobi boyo, bolingi kostila. Ah, séquence ya mazoute. Ah là là, c'est bidon. Na 5 sacs à Madessou. Voilà. C'est Nancy bidon à mazoute. Merci. Bidon on est à 25 litres. Oui. Il y a Kolobate papa Makiona. Miso eza komona. Ville de Katanga. Na Kananga. Kasai Central. Ah là là. Kasai Central. Bangoyo. Kasai Central. Ah là là. Kasai Central. Révérend Zéis. Voilà bana bumbu. Bumbu. Bumbu Goma boss. Bumbu Yewana. Bana bumbu. Leader de leader. Bumbu Goma boss. Ah là. Namoni bana bumbu. Bumbu oye. Bumbu Yewana. Citation bumbu. Goma boss. Sokoligo Goma boss. Kende Kosambe Boss Bumbu. Goma boss kuna. Bana bumbu. Province du Congo. Congo voilà, kuna na Kenge. Congo ye. Bana Congo ye. Grand Bandundu Pakebo. Bana Congo, OK.
toza na problème la kisenso muta mazembe toza na problème na muta mazembe toza na problème na Kisenso deuxième tour Révérend Mazembe Kisenso ayoka kisango ya Nzazalonga oui ayoka ki message ya Nzazalonga ke tala pena couleur basaleli pena couleur donc nyonso na pona Nzazalonga Kisenso toza na problème baye na tembe l'eau c'est la vie l'eau c'est la vie la vie c'est l'eau c'est la vie les Kisenso na forage azako tobola mabele mbangu pona bamai voilà oh là là ah là là bandale c'est Paris bandale c'est Paris bandale c'est Paris bandalungo na couleur ya mabele ya nkamba basaleli mabele basaleli mabele ya nkamba bandale c'est Paris bandalungwa bandale c'est Paris tozozila ana kimtoloka olingi kosi osepela tango ekoki kolosi bwayo olingi kosila osepela tango ekoki oboindo lemba osepela tango ekoki olosila pas de tambour kosila pas de tambour voilà deuxième bandale c'est Paris deuxième tour wana ezalaki avant coup Révérend Kingombe oyo kaka yoyo commune de Njili Révérend Kingombe aussi passé oui bana njili ewana na kata Yerusalemi njili banjilwa njili ewana na kata Yerusalemi njili oye njili ewana na terrain njili na terrain pela tango ekoki bana sidu bangi boke na pembe na tribune ya monene na kote ya suka bokuta Révérend Bunza azali wana bombe na biloko ya defile bana sidu bangi bana nyonso ya sidu bangi bokena na kwe ya tribune ya monene sikaka mbuta ya baprovince bozwa na paster province biloko ya boleki na difele bizali wana voilà wana tozomona Révérend Albert Nantsele akomi Nantsele azali koyana vitesse moko oui yoka mundule bacheli bana Nantsele jalela lekaya
Jalela, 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 jalela. Chele wana, chele yo. Buta manianga, rakacha chele. Jalela, jalela, jalela. Chele wango wana, komila chele holomona. Ana siru bangi bono kwa Jalela, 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 jalela. Jalela ye ye, jalela ye ye. Voilà Masina, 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 Masina. Oh là là. Jalela, Masina. Masina babona, Masina, Kongo, Masina Kimbangu, Masina Sikoko, Bango wana, Bana ya Masina, Jalela, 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 Masina. Jalela, Jalela. Oui, on a wana Kasai Chikapa na mweka Chikapa na mweka pamoja Koti ya barua Kasai Chikapa koti ya barua mise Maniema Reverend Malufulu la Maniema Maniema Kindu Mweka lobi avant goût Jalela Azaki na sushi Nili Kasai Chikapa kota na mise Nili toko kota na mise Ok Maniema bango wana Bana Selembao bazana nzela Selembao voilà Selembao bango wana Selembao babido za nini Jalela eza maya kamba te meza ba l'huile nyanga rangiri ngiri sande ba l'huile bana nyanga rangiri ngiri nyangara yo nyangara bana nyangara ngiri ngoto bana ngiri ngoto ngiri oye ngiri Jalela Jalela Tokena Grand Équateur province d'ici Louvangi est à 100% derrière Papa Simon Saki Mobimba Mbinzo Banzungu na Bamakwambola Sud Louvangi oye Bendele ya Bangala na Gopela na Yerusalem Sud Louvangi oye na Bambinzo Banzungu Talaka na miso ndenge loleka Félicitations Sud Louvangi Jalela yoyo Jalela yoyo Jalela
Central. Deuxième tour Kassavubu. On a un problème na Kassavubu. Kassavubu. Deuxième tour Kassavubu. Deuxième tour. Grand Central Iwana. Deuxième tour. Alouki problème. Grand Central Alouki problème. Oui. Alouki problème. Non so qui senso. Alouki problème. Alouki problème. Aïe aïe aïe. Alouki problème na banani. Na bana bumbu. Alouki problème. Deuxième tour bana bumbu. Oh ça va farine. Farine bana. Oh ça va farine. Bana bumbu bana. Oh ça va farine. Bana bumbu. Deuxième tour bana bumbu voilà. Bumbu deuxième tour. Bumbu deuxième tour bumbu. Ah. Bumbu deuxième tour. Deuxième tour à bumbu. Ah. Deuxième tour à bumbu. Ah là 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 là. Quand licença, amole ah là là. Ah bon. Voilà token Angola. Token Angola na Angola tapasa. Quand licença, amole tapasa. Ikolo province ya Ikolo Bengo na kati ya Rwanda bango oyo Ikolo Bengo Reva Moulay. Oui oui Reva Moulay. Kati ya Ikolo Bengo na Angola. C'est son troisième tour. Buta Mazembe. Troisième tour. Il faut comme à 5 tours. Troisième tour. Qui c'est son troisième tour? Troisième tour. Qui c'est son troisième tour? Mutuna Panelay. Voilà. Mutuna Pan. Troisième tour. Qui c'est ça? Qui c'est Joyeux Segoya? Qui c'est Jazako fâché? Qui c'est Soyez Nakanda? Qui c'est Jazako fâché? Oui. Qui c'est ça? Oui. Bana qui c'est Joyeux? Qui c'est Jazako fâché? Qui c'est ce qui c'est Mazembe? Oh, c'est qui c'est Joté? Qui c'est Jazako fâché? Troisième tour. Ah là là, qui c'est Joyeux? Qui c'est Sidi Kivu. Ah là là, Révérend Massimango. Sidi Kivu. Révérend Massimango. Nouvelle formule. Sidi Kivu. Oh là, qui c'est là? Massimango. La nouvelle formule. Oui. Oh là, qui c'est là? Ok. Nangombe ou Sidi Kivu. Abimé dans volcan. Allez. Kwango deuxième tour. Oui. Kwango deuxième tour. Sac à foufou. Kwango deuxième tour. Bagrene. Banini nyosha bayobotika. Ona kolona. Ok. Mongafula. Matadi Mayo. Ana Mongafula. Ah, la moni général. Bala Misato. Mongafula. Ah. Mongafula. Dernier mot avec na Limete. Voilà bana limete. Limete bango wana.
ezala limete Kingabwa, ezala limete Mama Mwilu, komina limete Bagoana. Masina, aye lisusu. Deuxième tour. Pour la deuxième tour. Deuxième tour. Toi Masina, Masina, Masina veut Masina Zaltora Tomogi. Alobi la gezaliawa. Nakosala nini? Joka. Masina. Masina. Témoin ya mutu Tata Nzambe. Témoin ya Tata Nzambe. Biso bandimi. Bongo témoin ya défilé. Biso tozali komona. Masina yewana. Masina yewana. Masina. Masina zonguluma. Masina ye. Masina yewana. Masina yewana. Tebite. Deuxième tour. Tebite suki kuna na kulingongo sukale zakaka. Masina Kongo Linyoso. Masina. Ah Masina. Masina yewana. Encore très songi. Masina. Oh. Njokande. Yaki Mbanteke pasali. Yaki Masina keba na Yaki Mbanteke. Leader de leader. Bana leader de leader. Eko Mingala ya leader de leader. Kimbanteke wana. Leader de leader. Leader wana Kimbanteke. Maluku. Bosa leader aglika. Al. Kimbanteke wana. Nasima ya Kimbanteke. Nasima ya Kimbanteke. Maluku. Tokomi na ngale na Maluku. Maluku. Maluku yewa zoleka. Maluku. Suivi de Maluku. Suivi de du monde. Édition le 6 avril 2026. Champion du monde Yewana. Champion du monde Azoleka. Ngaliema champion du monde Azoleka. Champion du monde. Champion du monde Aleki. Tozongi Sukona Ngiri deuxième tour. Ngiri deuxième tour. Bisomo toza komona deuxième tour Ngiri. Eza ndenge nini? Deuxième tour Ngiri. Eza ya ndenge nini? Miso na biso témoin. Miso na biso témoin. Deuxième tour Ngiri. Sima Ngiri. Ekomi ngala ya ngaba. Komi na ngaba. Komi na ngaba. Komi na ngaba. Komi ngaba. Komi na ngaba. Komi ngaba. Komi na ngaba. Toleki na vivo de Kisasa. Qu'est-ce qu'on a? Congo central. Congo central. Yemoko provincial. Ya Congo central. Leader ya Congo central. Capitaine ya Congo central. Congo central. Asali l'équipe ya Kasangulu, Madimba, Butamate Kakala, Nakati ya Disika Madimba, Tata Mate Kakala, na
na kati ya Congo Central. Congo Central. Na sima Congo Central. District de Cataract. Yemoko Reveradina. Reveradina. Na kati ya Cataract. Moutadina. Oh! Na rai mobimba ya batre, ya batol. Rai ya batole. Cataract. Cataract na rai mobimba ya batole. Cataract wa wala. Reveradina na Cataract. Rai mobimba ya batol. Miso na biso témoin. Miso na biso témoin. Rai ya batre, ya batol. Cataract. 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 Cataract wana nyoso wana zumu. Cataract kaka wana. Cataract na cataract. Cataract na cataract. Cataract. Reveradina. Toujours cataract. La kata kulungongo. Kulungongo la cataract. Rai mobimba. Toza kaka na cataract. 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 Na sima ya cataract to kesu na ngola. Kalumbu sekele. Ikolobengo na Luanda. Ikolobengo na Luanda. Ikolobengo na Luanda mama Olinda. Na kacha Ikolobengo. Pourquoi pas Révérend Moulay? Tozo indogane. Bon en fait chopo azana terrain. Chopo azana terrain. Chopo azana terrain. Chopo ewana. Province chopo kisangani. Chopo ewana. Chopo ewana. Tomoni Kassai Central. La Selembao deuxième tour. Deuxième tour ya Selembao. Deuxième tour ya Selembao. Selembao deuxième tour. Bon silikisa ba équipe, bon silikisa. Selembao deuxième tour. Naebisa kio Selembao, attention. Attention, attention Selembao. Keba Selembao. Bumba tomoki lisusu. Troisième tour. Troisième tour à Bumbu. Bumbu aza ko fâché. Troisième tour ya Bumbu. Contenu biso soboni ni limbu mamemi. Bumbu ye wana. Bumbu ye wana. Tozongi na Tchela, Congo Central. Tchela, Seke Banja. Seke Banja. Seke Banja. Na kati ya Bafleuve. District ya Bafleuve. Kuna babida jaune ozomona. Autre komona. Eza mazuti te. Mais ezali huile de palme. Mafuta mbila. Mafuta mbila. Bafleuve bangwana. Oh! Bumbu keba. Keba na kisenzo bumbu. Keba na kisenzo. Selembao. Kisenzo. Senzo wagwana. Quatrième
senjo wana? Qui senjo? Toko la Grande-Bretagne, paroisse Birmingham. C'est la Noulé. Boutapekos. Boutapekos. Nakasa Birmingham. La Grande-Bretagne. Grande-Bretagne. Voilà Grande-Bretagne. Grande-Bretagne. Birmingham. Boutapekos. FARDC. Allez, tout le monde qui est police nationale, cette fois-ci, FARDC. FARDC, Bangwana, Revera Chinime, Nakacha FARDC. Pour moi, tout le monde est la police, FARDC, Bangwana. FARDC, Bangwana. Ngalema lobi, attention, kokende liboso, attention Ngalema. Ngalema yewana lobi keba, kaliyiko bana. Ngalema yewana, Ngalema ye, ayunde. Kaliyiko bana, Ngalema. Deuxième tour. Deuxième tour à Ngalema. Ngalema za kotala kaka. Esika nini match de Rosugula. Ngalema. Maluku pa lobi, ngaika la kota Ngalema. Maluku pa deuxième tour. Maluku pa deuxième tour. Maluku pa deuxième tour. Komina Nzanza na Matadi. Komina Nzanza Matadi, Congo Central. Ngiri pe alali pongite. Troisième tour. Ngiri pa lobi. Attention. Machimueha. Ngiri pe wala. Ngiri. Kaliyoyi kobana. Tozongi susu na Congo Central. Bisi Zulu. Tokomisiro na boma. Komini ya Kalamu na kacha boma. Boma bango wana. Boma na Congo Central. Boma Congo Central. Boma Congo Central. Boma bango wana. Osalela misu na matoi. Tout ça la misu. Oh mon makamunini bimbo batra. Boma yewana boma Congo sa. To moni biso nyoso. Nini o boma lekina. Nini boma lekina ngo. Toleka. Zeno to atu ngebanza. Kaliyo iko
bana luzeno twatunge manza kaliyo iko bana luzeno twatunge manza Bruxelles la carte à Belgique tokoti na Union Européenne Bruxelles bango wana na carte à Belgique ba Belgique bango wana kaliyo iko bana luzeno twatunge manza kaliyo iko bana luzeno twatunge manza kaliyo iko bana oh Baflev azongi deuxième tour ya Baflev deuxième tour ya Baflev deuxième tour ya Baflev deuxième tour kaliyo iko bana luzeno twatunge manza kaliyo iko bana luzeno twatunge manza kaliyo iko bana luzeno twatunge manza kaliyo voilà tokomila Bukama Lingwala tokomila komina Lingwala paroisse Bukama na Katavili province de Kinshasa avec BG28 ah attends bambé ko libanga to mokate BG28 Lingwala ayela batola BG28 Lingwala ye Geba Lingwala na BG28 Lingwala bangwana Bukama paroisse Bukama Lingwala Keba makambo ezali awa boluki makambo boluki problème na nani na bumbu ye wana cinquième tour naza wana kapona kotala bato cinquième tour ya bumbu koma boss cinquième tour ya bumbu ye wana bumbu na sima ya bumbu matete tozongi na matete bango wana kaliyo iko bana matete bango wana otala biso moko tomona nini matete ayelango nini matete amemi nini ekangi ridere ya matete Kisenzo akina remorke mobimala kamba Kisenzo ye wana Kisenzo azaya kotomoka azaya kofashe Kisenzo bumbuke bana Kisenzo ye wana toke na Luanda Angola tapasa Angola Luanda mutu yengo wana ba motopompe mona Angola nini basimbi ba motopompe
province de Kinshasa. Cette fois-ci, Ngalema 3e tour. Ngalema Bokogle Kate. Bokogle Kelawapi. Tour. Ngalema 3e tour. Kaliyoiko bana liseno tatu mbanza. Kaliyoiko bana tatunge mbanza. Kaliyoiko bana liseno tatunge bana. Tatunge mbanza. Kaliyoiko ba. Orientale na katambushi mai. Kasai Orientali bango wana. Kaliyoiko bana. Kaliyoiko bana. Kasai Oriental. Ngiri. 4e tour. Ngiri 4e tour. Kisenzo Keba. Ngiri alobi. 4e tour Ngiri. Ngiri oye. Ngiri bango wana. 4e tour. 4e tour. Ya Ngiri. 4e tour. 4e tour. Sega farine Demvuzi Nakata Matadi Commis Demvuzi Matadi avec 17 sacs à farine de foma. Farine de foma ya maïs te ya fufute mede ya de foma yango wana kata moto kisi 17 sacs. Kaliyoiko bana luseno to atunge mbanza. Kaliyoiko bana luseno to atunge mbanza. Kaliyoiko bana luseno to atunge mbanza. Toza na problème na chela na bafleve. Bafleve 3e tour. 3e tour il bafleve. 3e tour bafleve. Bafleve 3e tour. 3e tour. 3e tour bafleve. Bafleve bango wana. Kaliyoiko bana luseno to atunge mbanza. Kaliyoiko bana luseno to atunge mbanza. Bana luseno to atunge mbanza. Kaliyoiko bana. Kaliyoiko bana. Basi totambula sendo biso totunga mbanza. Ba mama toko me mabilo na Afrique kuna bilo ka olese bele kuna toko na Afrique ba mama le toke kuna na bilo Afrique toko me mabilo ko ba mama le biso nyonso tovandi awa toke na Afrique kuna biloko eza ba lukulu bato toke kuna na bilo Afrique bo me mabilo ko na défila. Kaliyoiko bana lizono to atunge mbanza. Kaliyoiko bana. Kaliyoiko bana.
baza muke moye basaki na bango fufu bayi nango bakoka komema yango te balekisa ngo mbala moko na moto kisi kuna na depo 11 saki ya fufu eleki deja kuna bamemi biloko oyo baza nango baza na facilité ya komema biloko mosusu balekisi mbala moko kuna na depo territoire ya Loma territoire ya Loma Toleka tokoti na Kamba Nouvelle-Jérusalem tokoti na Kamba Nouvelle-Jérusalem tobani nanu na Kaweno bango wana Kaweno bango wana. Voilà, tomoni Yerusalem ediampa adikundanga tata nzambi fumu yisu yetata monde velela tomoni bana Kaweno. Voilà. Ah là là. Pitié. Toleka. Voilà. Tomoni bana Kaweno. Merci beaucoup Kaweno. Tozo là-bas. Oh Batikali. Pitié. Voilà Toleki. J'aime la pitié. Ah là. Toleka. Weli Sangonga. Angola. Tout le monde Angola. Angola viva. Voilà Angola. Ok, Angola, yeah. Angola viva. Yerusalem. Pardon nous tes créatifs. Voilà. Luanda, voilà tout le monde bana Luanda. Bango wana. Luanda. Merci beaucoup Luanda. Congo Misatu. Président international ya Kamba. Mais tout le monde petit pays. Allo Banayi. Sonia Allo Banayi. C'est qui m'envoie le bimabe. Allo Banayi. Sonia Allo Banayi. C'est qui m'envoie le bimabe. Les gars, Afki. Kafuma. Dans sa lignée déjà. Va chaper les pays, mes grands peuples. Angola, Luanda, Rema, Angola, Bana Luanda, Bazali, toujours na Kachali Kambo. Voilà, association, il y a ma maman, il y a Tata Simon Bango. Tomoni Bakwanga
mosanti papa Simo Kimbangu Kiangani na bolingo na monene abimaki na lola lelo sengo monene pona tokanisa ke liwa ya Diangenda Kuntima fils cadet papa Simo Kimbangu leo furaha kubwa kumuji mtakatifu unakumbuka kuzaliwa kukufa ya Diangenda Kuntima Joseph Mungu Roho Mtakatifu ajabu sana mtakatifu leo wa baba wa mama tuone namuna tuko tunapita defile kubwa leo kwa watoto wote wa baba Simo Kimbangu baba mama Kiambote Keno bubu kele bubu ya kese na kese tusa kumunu na nzambeto tata Simo Kimbangu Kiangani botikana ntwala ya tata Songa Nzila Andre Menza Nzambieto amesadisha bete bubu yei na kilumbu ya iya kese na kese kuluta kese na kese na mbanza Yerusalemu Diampa yeye fundama ya tata Nzambi kulu Yesu ye mutata mwanda mbelela mazuzi ya vandaka kufa na enzi tata Simo Kimbangu Kiangani kese na kese ya baba wa mama tunaona wa protokole kakipaku eleki tomoni kakipaku liboso ya tata Molimo Mosant baleki na kwanda bango pe bazana makomela kakipaku inapita mbele ya baba Bwana wetu Yesu Kristu ni yeye anasimamia Yerusalemu mpya kusiku hizi na ni yeye iko anatuongoza. Sasa ujiulize wakati ya mwisho itakuwa wapi? Uko natumika ndani ya kanisa namna gani? Uko natumika na mapendo, uko natumika na amri, uko natumika na kazi. Kakipaku tunaona kakipaku imekwisha kupita. Pomoni kakipaku eleki ngona mukesi biza zaliwa cortège ya fufua ville sainte zalikoya cortège zalikoya suite et fin ya afki suite et fin ya afki kuna moto gize zaliko bonga mezaliko mata na ngonga muke biso baye tozali na bafufu wana toma mawu moto gizi sala nokinoki Mama Neli ya mboka Kimbonza olambaka na kaminion Mama Neli outi na mboka Kimbonza yaka koza kolina outi na Luanda Mama Neli kolina yo Mama Neli Mama Neli esika ozali leka na presse kolina yo ezawa Mama Neli esika nyonso ozali yaka oleka na presse papa
pasteur évangéliste ya paroisse ya Blanc Nil bakoli na bino ezali awawa uta molulu monene ya le 2 juillet bana nkolo na baresi nyonso bazwaki ya bino ya Blanc Nil oyo akozwa yango awawa na tribune ya presse epai ya matete Mama Nelly akoleka na presse oleka na presse oyo azwa koli na yo eutaki na mboka tosengela moto nyonso abungisa ye batusi ale toleka ngingi kitambo yango tomoni kitambo bango wana paroisse kitambo paroisse kitambo tomoni baninga na biso ya kitambo babandi koleka epai ya mokonzi ya bule nkolo Yesu pamba te bali na mutuka kitambo eleka kitambo eleki liboso ya papa boya bozala souple boya noki bosala noki kamba Yerusalemu kotere kamba Yerusalemu Yerusalemi korale Yerusalemi kamba Yerusalemi amama korale sawa te awe ezali mama ngoma le 8 juillet yango wana papa Jolanche le 8 juillet voilà tunaona le 8 juillet papa pasteur ya paroisse ya Blanc Nil ya Merville ya français yaka kozwa baresi na yo na bakupe ya bana na yo kuna ya Blanc Nil na France. Leo ni furaha kabambi kumuji mtakatifu, makao ya Baba Mungu, makao ya Bwana wetu Yesu Kristu, Papa wote. Voilà. Papa wote. Makao ya Baba Mungu, makao ya Bwana Yesu Kristu na makao ya Baba Roho, ambapo wanaishi katika mji mtakatifu kama Yerusalemu mpya. Voilà. Fini bien. Il commence bien. Fini bien. Commence bien. Merci beaucoup Faki. Nabanzi Tosilisi, papa de la ville, papa président Modoudou, Boya Ngonganabiso et Koki. Entre-temps, protocole botia basani pour la 3000. Protocole. Protocole.
Bas protocole. Flicky, à vous. Opération 3000, 3000. Opération 3000. Opération 3000, 3000. Flicky. 3000 francs, 3000 francs. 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 3000. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. Bisobanso 3000 francs, 3000 francs. Ah, namoni passer ya Yipen. Passer ya Yipen oyo azobongisa. Porta na biso ya Yipen. Epe aye kocha 3000, 3000 batata ba mama. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. Francs. Révérend Mabengo. 3000 francs, 3000 francs. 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 Totamisa makolo, totamisa makolo. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000
3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Presse, troisième micro. Trois mille. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Honorable. 3000 francs, 3000 francs. Al. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Ba provinciaux, ba nationaux, ba communautés. Ça nous l'a bandé. C'est tout le monde qui est en retard. Tout bon rama. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Opération 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Papa, au téléphone, nous croyons.
3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Topesi félicitations à Boudjala wa Boudjala. Lombe. Boudjala wa Boudjala. A Komaki déjà. Révérend Kaimi. Belge. Amana Ilele. Révérend Nawesh ya 3000 francs, 3000 francs. Nous sommes très contents de vous parce que Bozoya na biloko ya coin. Chaque coin bayaka na spécialité ya biloko ezalaka na province na bango. Wana ezali Fakikin. Bato balakisaki molende Faki. Olakisaki molai pe bokasi. $3000 francs, 3000 francs. Kamba tobongama tosilisa bakani ya mosusu etikali baretardateur à 3000 francs, 3000 francs. Kamba alingaleka 17e tour à cadeau Kamba. 17e tour. Baye tozali na bakado kuna toleka. Kuna boleka. Kamba verset 17e tour à cadeau. Yo buka lukuta yo. 17e tour de bani wapi? 17e tour. Yo lukuta c'est le Louan. 17e tour. Okomona papa pasteur ya Gumbo. Toleka nkama toleka mamoko. Toleka malamoka. Bana félicitations. 3 tours ya cadeau. Bana kasavu memema. Bon bana bumu papa. Ouais? À ne pas oublier Kisenso. Combien Kisenso? Ah. Comment? 3 tours ya cadeau. Kisenso. Passer Mazembe. Ouais. Avec 3 tours ya cadeau. Papa Zoluka va travailler. Conflit. Funda batu. Musala. Travailler. Kisenso 4. Kisenso 4 avec le révérend Mazembe. Et quel type de cadeau? Quel type de cadeau? Quel type de cadeau? Révélation de l'année qui s'est. Révélation de l'année. Ça de l'homme avec 11 millions. Ah oui. C'est lui qui mène au marquois. Voilà tout puissant Mazembe. Révérend Mazembe. Antoine Kisenso. Bon, tout le monde Kamba. Révélation de l'année Kamba. Ouais. Kamba Zoya. Oui. Révélation, ça va. Félicitations. Naba policier basali pe tour. Ba policier. Match Mouhera. Ba omone na biso FARDC. Kamba tous les. Félicitations. Révérend Kinime Kassongo, mon colonel. L'aumônier en chef et à FARDC. Toujours omniprésent. Papa, pas les canaux. Boleka. Oh. Flicker pesa minula kitoko. Tokei ko
continuer. En tout cas, il fait des surprises. Le 8 juillet, à Kinshasa, révérend tout-puissant Mazembe, Azoko Kamusala Katla Kisensu, mémoral, a défilé 3-4 tours avec quel type de cadeau. Voilà, révérend Mazembe, félicitations. Et mon ami était Fanti Modala Kisensu. Magemo Abakuru la même salle de Monala. Boleka, Kami, de la voilà. Voilà Mkambo, pas posé que le banc mingi. Vous continuez ça dans le ciment. Ah, voilà. Très bien. Révérend Soukami. Félicitations. Kamba Deloni. Nana Rotika la ciment. Voilà. Félicitations. La bonne de Rosi. Territoire de Rosi. Kiana Mwemvo. La moni Gomatadi. Namoni Malanda, Namoni Kiara Mwembo, Namoni Boniface, Malanda, Kiara Mwembo, Kamba, Akabele, et c'est le collège, Namoni Bilodioso, Nakati à félicitations, Boniface Kende, les géants, chef de cellule à Delvaux, dans la zone. Ah bon, c'est bon. Voilà. Kamba Oye! Kamba Oye! En tout cas, allez, toquez. Là, pour la bataille. Lando Boniface, Koutanana, Révérend Kayembe, inspecteur national et collège à RDC, na tribune. Révérend Lando Boniface, Koutanana, Révérend Kayembe, inspecteur national et collège ya RDC, na kati ya tribune. Kamba kaka. Kamba kaka toujours Kamba. Aïe. Bon, Kamba clôturé, félicitations. Que ça la cité la défilé à Biloko, remise des cadeaux. En tout cas, disque de Madame Moussala, Fliki. To gagner temps, s'il vous plaît. To gagner temps pour ton programme. Et pas attention, Gandila n'a pas quoi. Alors, je vous en prie, papa dirigeant, était toujours le salade. Voilà. Aïe. Le 8 juillet. Vraiment Tekakala. Division unique à Lukaya. Merci beaucoup. Voilà. Merci beaucoup. Madame Moussala Sikawa. Baeto yaki l'État. Baeto yaki enfant. Ozala mongo pesa mbala moko. Financier pour être passé la classement rapidement. Naya ba cadeau. Ba formulaire ba cadeau ozala ngo. Ça ka formulaire na bilo boyebi yango pour te retirer les alaté. Voilà. Tokandi Moussala. Papa Titi. Merci beaucoup. Bayebanso balingi ko améliorer score na bango. Pe bayeto yaki retard ngonge pesa melibiso. Papa colonel Kavena ngonge ekoki omonier. FARDC ngonge ekoki. Révérend Kayimbi. Révérend Bujala. Ngonge ekoki. Bayebanso batikali na mosolo. Tozala na limemia la nzete ya bomoi. Soki topateli nzete ya bomoi tokozala bana na mayele. Nyonso tikaleki na mongo yaka Monel ngonge koki omoneri FARDC mon colonel Bena afongoli miso alobi Omoneri
FARDC. Babèche, tout le monde yango. Révérend Kavena. Combien? C'est à Saint la Canada. Canada, vous avez combien? $100. Yaka na sani yao. Vraiment. Père, là, Mama yaka na sani. C'est les maous. Monnaie FARDC. La passé pour combien? 1,5 million au monnaie FARDC. Au monnaie FARDC, 1,5 million francs congolais. Bon, c'est la locura. Voilà, tout le monde Canada. FARDC combien? 1500 francs. 1,5 million. Et seulement il a 200 000 francs congolais. Alors, Toya. Kouilungongo, Révérend Akamba, Morena la terrain. Un grand sponsor, il y a combien Nkamba. Ndo Manuel, Terezo Zelayo, Révérend Congo Central, Terezo Zelayo. Voilà. Territoire à Loma. Oyowap. Boma. Territoire à Loma. Combien? Maman, territoire à Loma. Territoire à Sangoulou, 230 000 francs congolais. Combien? 730 000 francs congolais. Kassangoulou. Oui. Kassai Oriental. Révélation de l'année. PLC, détour Yabakado. PLC, Papa révélation de l'année. Combien? Papa Chichi. Oui. Kassai Oriental, il y en a 1 million. Ils ont connu l'équipe déjà. Ah, Kassai Oriental, 1 million. Ouais. Ok. PLC. PLC, 460 $. Plus 2 942 000 francs congolais. Papa. Bête la parole. Le voilà une dit. Oya obetsa bakake pamba. Ah, qui PLC. Voilà. Voilà qui tour ya cadeau. Cité de Mbanza. Bala qui s'essoye. Cité de Mbanza Mungu. Oh, les ex papa dit la Fandi. Combien? 1 million. 1 million 800. 1 million 800 000 francs congolais. Papa, oya ote tsintsani. Centre Lucas combien? Combien? 600 000 francs congolais. Burundi. Papa suka me komisho akomi Burundi. Likamwa ya kokamwa. Oyo. Matete na Daniel. Na Burundi. Aïe. Burundi. Burundi oye. $20. Ah, Matete. Parce que on dit comme ça. Daniel Tokembe. Révérend Daniel Tokembe, passé comme Matete na $2000. Voilà. Révérend Nawege. Félicitations. 1100. Révérend Nawege. Ayena combien? $1100. L'homme qui connaît les difficultés des autres. Voilà. Nigeria, $80. Nigeria, $80. Moto ça la tribune à Chana sani kuna. Chana sani. Kende ko zela ngoko. Batai musomo ya kaka batai kaka to. Giringiri. Révérend Akamba. Giringiri kaka sponsor. Ya Selemi. Kizemoko Anissé 500 000 francs congolais. Merci mon communal. Révérend Akamba. Kikonka 100 000 francs congolais. Enfin, les il y a Sen en Kamba. Bongolomeso. Ajoute combien? Ajoute Révérend Kamba Koulingongo, centre de Koulingongo. 1 million de francs congolais. Très bien, Révérend Kamba. Moussa les Omonana. Allez, Nani. Territoire de Kimvula combien? Ah, Papa Chichi. Ouais. Stato ya minga na songolo yote. Na samba ki na songolo kusika. Ah, yenge. Ye tato na songolo kureza te. Kaka groupe ya Pamba. Ah bon. Na koma ka butunzela matiti na matiti hizo vuka na limiso na opoza kaka. Teka moyo. Ah. Ofana ki 3 kilo songolo. Kende pa tato. Bazara 164 hectares. Ah bon.
Akoyo botala ngo yebaka journaliste qui aye kuna ezala tondo. Songololo 320 000 francs congolais. Très bien. Yende ozelela ngo kuna. Kimpese. Mbongo kuna. Révérend Touvumana atini mwana le 250 000 francs congolais. Très bien. Oyo mboka nini? Lufutoto 50 000. 150 000 francs congolais. Révérend Nawesh. Tita les Okoba. Mike yamba la moko. Aïe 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 aïe. En tout cas, match Mouhéha. Bana Kisenso, félicitations. Combien? Toujours. Madima 200 000 francs congolais. Allez, toya. Musala. Ngonge pesa biso mwa musala. Tolobi boye. Papa Chichi. Musala esalema. Makambo ya kofundanaka ezali malamu te. Bosala musala elongo ndambe acha loboko province na bino ekende liboso. Makambo koyena bafarte na maboko eza malamu. Akabafar na nkamba kofuna aibi musala te. C'est un foutard. C'est un foutard. Un bon dirigeant. Un gaillard zéro. Calme. Aso conduit ba baby ne mahamu. Tito bakombo akofundaka ba. C'est un bon dirigeant on a ibodi kamba bana na ye. Quel que soit le problème moi na yaka tout ça kosala ka bote. Bana pe bato saka pe papa. Oui, bana pe. Oui. Bana mususu lokoso eleka. Allez toya la musala. Monsieur Fongoma on dirait to batela nzeta bomoyo. Nzeta ya bomoyo to batela yango. Yango bato bazwa koluka. Eze pa musute be yawo. Eze linde. Que contre oyo. Esika oyo. Ebengama. Saint. Kasi nzeta bomoyo. Pona nzeta bomoyo. Makambo tolanda kilobi manyamalo. Ezali likambo. Manyamalo. Papa yo pe susu. Kambo wana to fongolele bongo. Sika nazalaki musika na kimi. Likambo ye combien? Origine ya Nzembo Selwe. 10 000 francs congolais. Batata mama président provinciaux. Angola pe boyati. Angola yako fonda mokonzi na yo. Francisco ya tata passerine. Baba représente la. Révérend Lanzo Boniface Ndana Beraka Yemena. Papa Kaye inspecteur national na. Mais où est ndengini? Papa Sera Kabinda. Papa Kabinda. Papa Francisco Soza Musale Munege. Kabinda. Oh là. Vana somona. Ozomona ete. Bato babonga mi po baso bato. Kabinda on dirait balingi baso bato. Mais po bakende wapi? Toya mbongo tika. Toya la musala pote. Toya musala ba financier. Basi sa musala lelo. Toya bongo nyonso sala wepa yango. En tout cas, Mbogani. Rwanda Congolais. Tomoni bana Kisenso awa bakangamina mokonzi na bango basali musala kitoko yelusele mesepeli. Papa Mazembe. Ezali lipambo li bana Kisenso. Papa Passer Mazembe, communal la Kisenso. Osali 4 tours de défilé kitoko. Et puis quel type de cadeau? Toyaka koma kisantinsa na yo. Lobo bete ki match. Obeta ki 11 millions malawoko. Yaka besko total yo. Mama communale ya Kassavo babeta ki 8 millions. Mais na cadeau. Na ba cadeau faut faire attention. Mazembe azo carburé. Madame c'est la boum ta c'est pe 4 tours. Jusqu'à présent Mazembe azo mené na cadeau. Azo mené attention. Ya boum pe na monaki. Na monaki pe bana. Uganda $100.
Kabinda. Pas passer la ville sainte. Au moins, qu'on va la micro bien. Kabinda. Tellement qui banda kala. Le professeur de professeur Kabinda. Professeur Ayakate. Aïe. Francis Konani. Lubangu, voilà. Lubamu. Lubalu. Yango comme voilà, Kabinda. Kabinda. Nanda kuna $50. Voilà. Voilà. Kabinda. Voilà. Révérend Alkamba, le grand sponsor. Il y a Sainte-Seine na Jérusalem. Ici, 650 000 francs congolais, $140. Voilà, voilà, Sante Inkisi. Mais on peut passer Rabino Sante Inkisi. Papa, on peut passer Rabino. Nos condoléances, hein? Ah, qui a bien. Patient. Ah, Kamote. Batata ba mama, to selingwa. Na moni mbuta mtu. Ah, mnele, ya lukula. Oh, non. Ah, na yebiswa. Kabonda lukula sikotira ka image ya lukula ka. Ah, kabonda bobo. Vera bindele. Tala mfumu konjikula. Vera bindele. Voilà. Ajoute 1 million de francs congolais. Mon frère Bakunda. Félicitations. Vera bindele. Révérend Répata provincial ya Otwele. Otwele Révérend Bakunda, connais maman. Hein? $100 ajoute. Très bien. Maman Kosimba Litamate, yaka na esengo. Oh, nani maman? Maman, Paroisse à Saint-Ouen. Saint-Ouen. Combien? $1,000. Maman, l'un mon outil. Bakesi msaka pe ko nandi kuna finance. Ah, maman Otu a pe Révérend Matembe. Saint-Ouen. Rebecca ayebaki ke la révélation de cette année. Ah, 4 tours ya cadeau. Ah, 5 tours. Et quel type ya cadeau? Révérend Mazembe, même Morala Malimino Sakisenso. Avec tous ces... En tout cas, les Kamanzambes sont compliqués. Hein? Ah, Papa Titi, il y a dans chaque animateur. Ouais. De ce qu'animateur a relé foufou. Mogue Koufi. On moni papa. Biso na lomami et pas na biso. Révérend Mukenga. Mukenga. Ah, pesi biso esengo ya kosakana te. Lipambo lipe e yakate. Bana babandi kozwa misala. Moyo kimo bike bandi komona na Révérend Mukenga. Tu vas bana tokona na sécurité. Ah, vraiment. Sengo. Révérend Mukenga. $300. Province à Luanda. Mboka ni Luanda za munene. Sapu, komina Sapu. Komina Sapu. Komina Luanda. Na swenge $300. Ah. Komina Sapu $300. Voilà. Félicitations. $200. Félicitations Faki. Sapu. Solo. Komina Nzambe. $600. Voilà. Ayoye. Nani akomeka na Faki? Nani nifuzo komeka? Wima. Ale toya. Nami tukamunene. Jip. Biloko musala. Baba kizina main d'œuvre. Ah. Voilà. Tozo koma na musala. Nani oyo atikali na mbongo batata? Boya to sala musala. Ah, Papa Titi, oui, na lingombo yo, mutako sayote. Entité nyonso ezo dépendre animateur. Soka animateur ebu musala. Kozala kaka Ontel. Oh, oza fene yo. Sandi sabato. Bosolo. Kende kuna nkamba 1000 francs. Ah, yango wana papa na nango posa. O wapi? Komina Matadi $600. Nazalaki pa na bino na kendeki na safari. Tribune na en tout cas bana Matadi, félicitations. Na kendeki na Matadi na moni pe ndako ya ba volontaire. Ya sika
namoni pe ndako ya koreki ya sika, namoni eseka batongi immeuble en matériel durable. Bongo ndako ya représentant provincial monaki yango te. La représentation provinciale namonaki yango, namonelaki yango na musika. Namonelaki yango na musika. Voilà. Nazaki na matali. Na matali namoni ndako ya ba volontaire ya propre. Namoni ndako ya koreki. Namoni ndako ya SK en matériaux durables. Nalo bien. Ndenge nini wewe monaki ndako ya ba volontaire? Na koteki na kati na moni peta. Basali kaka presque. Allez, toya musala yekoba. Esengeli kolo esikala musala. Donc omonaki kaka mokongo ya ndako ya représentant ya Congo central. Oui, ya sika me na monaki yango na musika. Bon, toti elikete prochainement tango kokende. Kawonyati. Ngafani combien? 100 $. 100 $. Commune de Mvuzi na Matadi. Voilà. 376 plus 80 $. Voilà, tiens ça papa. Tiens ça. Bandeko, tozongeli communiquer oyo. Le tozongeli biso baba. C'est le soki na yeka. Condition que tosi sa musala kitoko lelo. Tiens ça. To pesa babo nyonso lelo. 2000. Pour te financer ba sa musala ba butu. Antoine a payé combien? Antoine ozeli wana okosima mutunobi. Donc to pia ba mongo lelo, to sa nsitsani lelo, ba financer ba zo musala butu ba sa musala la bango. Voilà, la bande to. En tout cas, Mazembe. Tout puissant Mazembe. 450 000 francs congolais. Betele mateme maboko. Papa qui sait sur bande. Ate ya kingai likambana. Avec la histoire. Ate ya kingai likambana. Likambana ate ya kingai na bosa na kangote. Ate ya kingai. Aloba kina ngai boye. Papa oyebike na mokanda ya Ndambe. Mama Rebecca. Ayebaki ke kulutu akosalela leki. Voilà. Makamoto okomona. Oh Jacob Esaú, Mama Rebecca ayebaki yango. Et puis azaki pe moko kati na makambo wana. Voilà. Esalamaki wana. Voilà. Ite ya tata oyo. Ete on va fongoli ka bongo. Romains chapitre 9. D'habitude suivant. Vraiment. Mazembe. Soki atelemi pona ko sansu mona peza. Azoya munene te. Mais nazo comme taille économique. Abia taille le gars président du collège. Et bataille président du collège. Batata ba mama. Papa pasteur kende na mbongo na comptabilité. Aussi bisikuna ou papa tiki papa conseil national. Très bien. Papa Mazembe. Narai. Na papa de tala va passer sur le bangoana. Bango va passer sur le Mazembe. Bien mama neke. Biso mama neke. E bon ngaite. Yote. Tala les boum. Tala. Omoni révérend Vandouana. C'est le sectionnaire ya Masina Kimbangu. Azomuna kama 1000 étoiles. Yaza sectionnaire sense. Abandi lokona hotela match. Abandi magazine kana kisenze bien. Abandi lokona muta hotela match ya Brazil na. Mwana manjara de hotela kwa Masina. Kingabwa. 100 $ plus 10 000 francs. Bongo maman le fier bendini. Ozo bani toujours le balote. Kokamo quinoise. Quinoise. Pardon. Donc papa, na bossa le comment section papa révérend papa Comment nani? C'est papa Diakri. Comme Diakri. C'est papa Diakri. Très bien. Jacques Diakri, le bio qui pasteur. Comment managa bongo. Oh, pour les agachaya bakupe ele. Bossa qui pasteur. Okozolote. Bana masina félicitations. Tomoni babèche. Et puis alekaki kuna na moni tribune ezobongama. Sina. Lopango na bino monaki yango propre. Et puis tribune ndenge ekolata elamba ya sika. Bozonga simate, bosima.
sala musala na ndenge elongo bani jour na koya kuna na kuta tribune esili bobanda makambo mususu te kobanga te tura kata musala Kimbangizi moye oye tozokoma na musala toya na bambongo na biso topese pe longoya na bana ya lingwala latrine moderne nezotonga malingwala bol nsima te bana yipel bosilisa portail nalekaki wana na boni papa ezotika la chapeau révérend Tegame parmi les passés sectionnaires qui s'aiment soit on va faire même au rana révérend Mazembe que ça soit dans section oui entre 4 ou 5 sections et na niati déjà ba section mi sato mi baleto mi sato musika donc na jipi pasi mena komaki ok kake bana yele na comité fort côté la pasi ba communal na bango to ete boyoka ni ezali malamu même sala ezo salema et sengeli boza la même morale oui donc ba sectionnaire ya Mazembe qui sensu ba comprendre tata na bango tata ba boza na droitier so asali boye asali ba boye mais soki nyamu ne sika makami so lona na nzambe papa yango le lukuta et donc ça nous salate yo talinkamba talaka fumba ya fare de ya bakosi ya kofumdaga baninga moni Mazembe temina mwana na ye kope ezosala bien mwana na ye oyokani na bana na ye révérend Mazembe omoni na président général ya Fliki wana passer communal na ye tala mamona graphe za wapi okangala bato photo tala mambo twali azoya mambo twali passer communal ya ngaba azo tawa mina ya bashina maboko to museleze na papa yanga atili mwana nana mambo twali bona ndabo ya olobi nini bona ndabo longola na révérend Mukenga ya Lomami kwetu kujimini kwetu kubamanya malu wa manyamalu likamoyo kosuka wote tina kolobela manyamalu wa manyamalu tata na ye manyamalu mwana manyamalu konkope Papa Doli we batata ba mama nana tikali na mbongo chaque responsable ndenge oyaki na fiche na yo ya cadeau kende kotika yango na biro ba enregistrer ba yeba ndenge nini yo oyaki très bien ça c'est vrai oyaki na fiche na yo ya cadeau kende na lomango kende kotika ngo bonne fête na papa Osmi Mbala Masiala Tobosse Mama Aldina couple Tomoni révérend marié Mama Aldina Kalala Papa Mbadou Sekele comme ya Ntsele ya Maluku ajoute 200 000 francs fête na papa Paul Takenda passé communal ya Maluku Papa Ndosima au Christ de Fiaville province de Kinshasa Atata ba maman on n'est pas oublié Maman Aldina Kalala caissière provinciale abala yuko OK akomi na époque ya olobi kala nkamba baye yango révérend Souka mi téléphone comme la batterie mais technique est-ce que because I have fait nanga bon mais comment ala de fait na yo olekaki wana mais comment olekaki wana antu révérend ke basala versement bongo révérend Mazembe félicitations kanga bana
Le 12 octobre, Kiyoki. Oui. Ah. La Mazembe à Kamoussi. Ah. Défilé 5 tours. Papa, biso ba journaliste. Ouais. Tozali différent na ba journaliste mosusu. Très bien. Notre éthique ezo sala ete oya malamu muninga sali. Yangwana biso toko kumisa. Pour être épesa les sons na ba mosusu ba emboîter les pas. Le papa Junior a le bâté. Ah, ça c'est la force tranquille. Force tranquille. Force tranquille. Donc il y a na mengu na matadi ezala kaka net. Mais c'est que meke ko chamozina. OK ya. En tout cas. Bitone ba chaku. Nous devons féliciter Bateta. Ba musicien. Ba musicien Faki. Na minute oyo muto akocha musapi na bango abasate. Kamba. Travel le monde ocha musapi ozindi. Bayena mituka minene ya sika mibale. Mazembe. Ata ole kisenyi tu. No le ka Faki te. Ah, Faki oyo zamaka musu. Qui a corrigé Batutu ya Lingomba. A corrigé Livia ya Lingomba. Faki a corrigé na nyonso. Polémique de nous. Yo magamba saki bilo. Faki oye. Tokolanda bino. Tokolanda bino. Nkamba. 1,343,000. 1,343,000. Ah, ozana deja kofongola mbuma miso. 1,343,000. Yo comment le chef de camp? Ah, petit. O comment chef de camp? Chef de camp? Ya wapi? Kanini. Na kanini? Kaweno. Ah, très bien. Ah. Professeur, hein? Ah bon? La kilo, oui. Ah. Faki, tokozela année prochaine, bonika lisusu mutu linzanza na mutu mba. Mbala moka o. Vous le prenez. Linzanza na mutu nga. Faki nani wazaya jo? Vraiment. Bonjour. En tout cas, kama ina emi. Oh, ya petit appareil, ya communication, ya kako tikele biso na tribune presse to pesa. Komi mokolo boye. Ale toya. Akosolola na ba ndenge nini? Baye basali bangiboni boya. Papa ko félicitations hein. 3 camions, 2 camions minene. Jeep, biloko musala ya memorial. Bo suki wana te bobakisi na main d'œuvre na likolo. Sikoyo bokokani na nani? Mutu te? Yo songi hein. C'est le bien déjà. Papa amonaki. Ke ba corriger batutu ya. Alors, Faki a corrigé bateau. Oh, ochete mako le bala. Oh, ochete mako. 3,000 francs. Non, ochete. Alors, il y a personne qui prédit. Bino baresi. Toyo. Combien? Tato azo tonga tribune stade de voilà la namongola ça fait une heure batata ba mi balé ba ko ici ceux qui ont le côté koloba te chance ezande libabe po ezala que chance yaka ozongisa bongo chance soto ko libabe le oh le côté téléphone yako tika na tribune na presse biso to kwa kola téléphone aya ko récupérer yango papa Chichi na tamboli na Kulingongo na naraki 3 jours na Kulingongo. Ah bon? Oui, par bayamba ki malamu kuna impeccable mémorable alors sango na biso za kuna pas vrai tout vous man impeccable ba minga la songolo kati kuna donc so na makadam iska bazali impeccable oui bayambi kurezete le tolali pe tolamuki ah bon sala papa mosala ya papa ah oui toke kuta kura terrain kitoko fertile plus de 464 hectares kuna bazana spécialité nini biloko nini ezali kuna bon kuna ba fufu ba yoko ba nguba ba tout ça ah bon
Un jour, je vais faire aussi un tour. Na osala tour surtout révérend Akamba. C'est ngelena comme na kulungo. Ah, mais la moni bon la moni était nani wa révérend Kike. Kike atinda ibana na ye bale kaka. Mais yazate. Bon ye nano moni était nano na chepe. Puis ça ba kambia lingomba sika bazali. Tango za responsable numéro 1 ya entité. Monona kalibo. Oye na nkamba kosala organité na wala ni kala simena yo moko leka papa mona yo opesi contribution na yo apesa yo yo komona otindi comptable nous sommes komona atindi ya vanda ki patron yo za patron avec les français lobby les pouvoirs ne se partagent pas se partagent pas. Ah oui. Moi tato siko. Na besa ndo yako pesa yo moko. Ye moko ko? Ye moko. Atosi. Voilà. Nyonso. Voilà. Exhortation malgré akataki yango. Eloquent. Nana na yoka ye pela. Na kiwana ngai journaliste na ndimaki très éloquent. Mama moko zalaki protestante tango yoki mate ye pesa ki alors ngai na tikala na. Chaque responsable faille bakoteya. Aye bakoteya. Aye bakoloba. Aye bakoloba. Ah oui. Aye bakoloba. Les appelés yo. Avoir l'art de convaincre. Et puis yeba ko pamela mabe. O pamela mabe ko? Pamela mabe. Ah. Révérend Bouta. Révérend Bouta. Révérend Bouta. Félicitations à Révérend Bouta. Révérend Nawesh. Révérend Bouta ozali wapi? Na pesi bande ko na nyonso ya Papa Titi. Bonne fête. Représentant nyonso bazali sauf Chouapa. Na Chouapa de Révérend accent. Secrétaire Ngomubanga Yogo et la salle okena otuele Révérend Bakunda Zali ono mami mais na moni ya Kisangani te no Chopo Zali Révérend Momo Zali Faki basi baleki déjà mais na moni pe ya Mbushima ite Mbushima Révérend Gaston Ezugulu Azali était convalescent depuis hier. Bazozo la musala na yo na le sotindi otuni namoni Kasai Chikapa non namoni musika voilà et puis si tout va bien je crois que je vais arriver à Chikapa Maniema révérend Omalofolo non on a pris même langue Sankuru il est le premier à se présenter devant papa voilà Bazolé révérend Richard Ngoto Richard Ngoto, je l'ai vu de loin et je lui ai... Révérend Ngoto, bonjour. Alors, Norubangi. Révérend Etipas. Ah. Les géants. Ok. Alors, Sidou Bangi. Révérend Bouza, Éthiopie. Ok. Ah, Wanakake. Voilà. Ituri. Révérend Mousseme. Azali. Ah, Sud Kivu. Révérend Massimango. Oui. Nord Kivu, Révérend Kamale. Révérend Kamale, je l'ai vu aussi. Très bien. Mais je l'ai vu. Bazali. Ah oui, Bazali. Chassa Révérend Pumbalo Azali. Ah, wana mana membre. Congo Central Mavungu Badia. Ah, avis de recherche n'a pas depuis Ghana. Atindaki avis de recherche parce que alors Kwilu kaka Révérend Boudjala le géant Kwango Révérend Kayimbi nous sommes parlé avec Maïndombe il y a l'inspecteur faisant fonction mais je ne l'ai pas vu à mon anité oh là là voilà Bazokamba RDC. La personne me dit en tout cas vous avez une mémoire tenace. Papa revient là-bas. Au Qatar la c'est pas c'est balonos. C'est que j'ai aussi Lomami, révérend Mukenga. Voilà. Et Lomami c'est révérend Yenga. Voilà. Monga Fula. Combien
480 000 francs congolais. Il faut que nous dollars pour les dollars. Voilà. Très bien. Donc, Foula, 480 000 francs congolais. Bonne fête, docteur Michel Mpoyi. Alors, Dele, révérend Ousmi Massala Mala. Amo, Molonga Lina Yena bébé Naye. Voilà. Nako Naye Mobimba. Michel Mpoyi, docteur. Namakukule Mibale Maboko. Voilà, Bilombe, on va se s'attendre qu'il m'a eu la RDC. Ouais. Moi, ça donne. Révérend Kambale, à Salaka tour du monde pour accompagner Yerusalem. Avec Révérend Massima. Avec Révérend Massima. Et d'abord pour votre information, Révérend Massimango. Abimi a la sensibilisation. Asonga kende kozabilamba po aya nankamba aya boye frontière et kangami moya asonga sona ndako ezate. Abaluki wana komi na ndako te batata ba mama. Tala pasi ya bana ndambe. Abeti na ye demi tour. A se retrouver na Yerusalem. Ah, révérend Aaron ya Congo central na keleki na matadi. Na moni ndako ya ba volontaire. Na moni ndako ya ba koreki. Na moni na keleki na safari na moni ndako SK Tongi. Résidence mais na moni kango kala na musika na koma kite akota kite. Mona kango musika na kota kite. Représentation provinciale. Nazaki na matadi. Lokola naza mosali na beta nano tour moke na matadi. Bandeko ya Mungu afuna. Ezali na mama moko asibisaki sachet na ye. Epa ya ma protéine. Na Mongo. Mongo afuna, Mongo afuna. Nous récapitulons encore. Na ndako ya volontaire na matadi. Na mama protéine. Ndako ya koreki. Osani lineti na kiti yaka na press ozo lineti na yo.
meme ngai nabuta makawa na nkamba kasi nazali Sabe? Pendele, yawala liko kita. Wana bomemi. Pendele, nabo pesi one. Yasuka, wapesika. Tatapu mambaza, asiko fanda. Muta malo wana mokana, soko kumate. Malo wana mokana. Merci, merci papa. Tu commences bien. Fini bien. La deuxième jour. La dans le 8 juillet 2026, la 34e anniversaire qui commence bien. Fini bien. Qui commence bien. Fini bien. Fini bien. Qui commence bien. Fini bien. C'est bien. Incroyable, mais c'est vrai. Fini toujours bien. La deuxième jour. Oui, c'est là. Voilà. Vous moudrez bon. Et ma bosse la boubou. Lukeba bimvuka benvitu su nukumama kandama mwi vunda vana fulu kono wanikuka mpungi ankumaman
Nkindu Lukandama Ngwi Mukunda Lukunda Ntinu. Mpungi Anzitusu kwa tata Luenis. Lukulula Moko. Tusawa. Mwenazona kongese yemwana itata mwana velela. Nzambi to tata Simoni Kimau Kyangani. Nzambi ya Yenge, Nzambi ya Ludi, Nzambi ya Zola, Nzambi ya Walakazi, Nzambi katika bantu ekese kana ino kuna Zulu vombandu ya beto tukala kunimengeye tukuwana moko mutungula elusemu jampa kanti mfumoto Yesu Kristo Nazareth tata dalula kazani salemo ya nevo enite vimbi salanga yeye na kaisalanga ko papa dude kono tata mfumo ndongo mfumo dibundu tukatika bindovu muzimitu zetu pasivote kusadina baanzira makongo matatu Kongo Kinshasa, Kongo Angola, Kongo Brazzaville makongo matatu na mchiru zonge tata njama kanchi dimuni kango chubanta kuna SRDC menga mititiamu kama tata matiamu kina maza kuna ngeka tata mwana vile kuna wise nende mufsima mvita hii mvita pe imene kuna munza ya mvimba inavonzange tuma mutu mnakambi yini mtomele tomatili mkinzi tukamazoni mkiayu muna 1992 dilu yenkocho nene biakala kansuri 2026 kila kiesi webetu wadi ngeka tatengenga vuendi ambele tata kini dinavutuizi mtonzamu nzo ya fauka tuidingilongu na mkutani betu tusadidi sana wabuntangu sensi tuzamani betu tunavamana mkufamana msimu betu wamonchi tukone hili vitentu wasalama na kemsa sunganza mnazola kongese yemwana yenda velela Nsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa kutata nzambi wasi yo ntwadi omtata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mnaito tu kwa ile mvu se ya mwanja ta mwanda wa velela. Amen. Mukunda Ntinu. Lukulula Moko. Twende Lukambote. Kabude binatira bendele vana fulukeno. Lobby et 3e jour. Église à 9h30. Lobby 3e jour. Toujours 9h30.
Voilà. Fête de ce deuxième jour de festivités, le 34e anniversaire de la disparition physique de Diangenda Kuntima. Tout est bien qui finit bien pour ces. Ne venez pas à 6h ou à 5h. C'est bien dit 9h30. On doit respecter. Les chorales, veuillez vous apprêter pour chanter. Donc, demain à partir de 9h30, soyez aux aguets. Toutes les chorales veuillez vous mobiliser. Si arrivé à la fin de cette deux jours de festivités marquant le 4e anniversaire de la disparition de son éminence Papa Joseph Diangenda Kuntima, nous disons merci à toutes les délégations de partout. Nous voyons là le pasteur provincial d'Io Katanga. Nous voyons là le pasteur du Lualaba, provincial du Lualaba, Révérend Nawej. Nous voyons Papa Boudjala Boudjala. Nous voyons Papa Etokala de Sankourou. Nous voyons Papa de la Papa Otiki Linette, révérend Otiki Linette. Tribune presse. Maman Bossana qui Linette, les cas aux Linette Sinayo na tribune presse. Les révérend provincial de la ville Ndele Pumbalo, nous n'allons pas oublier. Donc, bref, toutes les délégations qui sont partout, ici logées partout, nous vous disons infiniment merci. Ce qui vous concerne, en audio, soit en visuel, vous serez le bienvenu. Ça l'a raté. Au salaka. Bino soki volobili kam. Mokili mobimba koloba. Même le bama na 21, eze pa na bino. Biso o ezali ke ba papa baloba kete. O elo mobimba fo balanda yango. Bayoka yango. Aloba kate. Tuko kokisa biloko wana to kokisa te. E bandi deja. Kamba alobi nini? Po ebima banani ba. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission